yango nde bakotanga salaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotiaki so bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga bakete oyo elobi nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango kokisa te ebandi deja monde fo nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. C'est du nouveau sur Presque Nkamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Par officiel, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presque Nkamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le sengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotia kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme epa na bino biso soki tokoluka yango banani après oyo ezalaki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et des conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le
To simba lisusu mokanda tokotala na mokanda ya Deutéronome wantanu wa Mose. Verset 1 tokosuka na verset 21. Deutéronome mitano ya Moïse, chapitre 5 tokobanda na verset tokosuka na verset 21. Aujourd'hui tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Luwa wanu ku Olebi ku Midiansiku wana ni titre. Mose wakutikisa Israeli lya dio wavovaka wabao. Israeli nawe siku mingi nakulukamba bwabu mpasi lwalongoka myo yekeba yevanga myo. Yave nzambi eto wavanga luwawanu yebeto ku Olebi. Yave kavanga luwawanu lolo ye masemeto ansi wavanga lo yebeto kibeni tubabo pena moyo vava bwabu. Yave wavova yebeno zizi muzizi muchia va mongo. Mungu yina mono ya telama vakati ye Yave yebeno mukulukamba mavova Yave. Kalwa tomboka va mongoko Yave wavova. Mono Yave nzambi aku kuvaikisi munsi yangipiti munzo akinanga. Kukalandi ya nzambi zankaka ye monoko. Kukifani kitekiko. Kakifwani kiale kwa kena muzulu. Vole kwa kena vava ntoto. Vole kwa kena mulangu kuncha ntoto ko. Andi bio vosalila bio. Kadi mono Yave nzambi aku. Inzambi akimpala. Yivutulilanga mambi. Mama senlandu mubana na te yembandu ya ntatu ye yanja mubau bakumbelanga kansi ilemfukilanga na te yefunda dia zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga zame zambi aku munkatuko kadi Yave kana nungisa muntu usalilanga nkumbwandi munkatuko banzi la lumbu kya lumingu mpasi wakeba kyo kya nlongo bonso bwa kukembi Yave nzambi aku lumbu samba nu unasala salu byaku bya byo kansi lumbu kya nsambodia ilumingu lwa Yave nzambi aku buna kusalandi saluko kamwana aku wabakala vo mwana aku wankentoko kasielo kyaku kya bakala vo kyankentoko kangombe aku vo mpunda aku vo bulu byaku byatoluka enzako wena yaku munangulu myaku mpasi sielo kyaku kya bakala yesielo kyaku kyankento bavunda bonso ngeye bambukila moyo vongeye wakala nanga munsi yangipiti aku wakuvaikisi muna mukoko kwa ngolo yekoko kwa lambuka. Yave nzambi aku wakukamba mukeba lumbukia lumingu vumina saku yenguli aku bonso bakukamba Yave nzambi aku mpasi wa yetomanitu munansi yina kuvana
yave nzambi ako kuvonda uyanga ndiko ulabula ndiko kutandika imbangi kya luvunu mumfinangani akuko kuzini nandi moyo munkazi amfinangani akuko kuzini nandi moyo munzo amfinangani akuko kamuvya dyandi voshelo kyandi kya bakala voshelo kya kamungombe andi vompunda andiko ye kamulekwa nkutu kya mfinangani akuko toke na 12 préceptes ya lingomba landi lansi venampe ku mina mitumanga dibundu ya mpeve ya nlongo nsiku myomyo imyami siku wantete isa luyalu lwansi kadika vena luyalu ko luna lwalembitu kwa nzambi bokotanga verset 1 à 3 siku wanzole kani nkutu vombeni aku fweti kaka kunzola bokotanga ngo na Matthieu Jalembi nwa fumu kani nkutu vodiamba jalembi nwa konso eki kya kolwa lembi kina yovo kalavana vena makinu lembi yobela mwasi yeleka mwasi entre parenthèses kinkonga kamusadila minkisiko nganu vanda mpandu mufuta mpaku kamulunda kani nganjiko yovo bakila nkwa yaku nganji konso muntu ndi mbizandi vana mbangi avo kangulu ya vata yenkewa kakako yenyokampe kaludieko myomyo insiku midiati sanga di ata mpeve ya longo munankumbwa se velela amen toleki na 2 ya banzembo Amen.
Sengo
Ooh.
bamona muna mbeleza anandilenda kutuvuluza mubibanza. Haleluya, haleluya, haleluya dokwa Yahve. Haleluya, haleluya, haleluya dokwa Yahve. Nidya pasi bamona muna mbeleza ananilenda kutuvuluza mubibanza. Haleluya, haleluya, haleluya dokwa Yahve. Haleluya, haleluya, haleluya dokwa Yahve. Bakoko na biso bakangama pona koko kisa setango. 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 Basi oyo bamono kati ya boloko ananya koki kobikisa biso na mabe. Haleluya, haleluya, haleluya kolo Yahwe. Haleluya, haleluya, haleluya kolo
programme na biso ezaka kolandana tokomi esika pona kolela pasi yango wana très respectueusement tokosenga na bato misato oyo baya kolela biso mama Makaya Tomasasa, papa révérend pasteur Mpasi Célestin, président national ya Banankole na Congo Brazzaville. Bongo Tobengi, très respectueusement, papa révérend pasteur Chibola Hubert, Yende Akosukisa. Nzambi ankenda ungwa mumbo kanjena kwange ungwini jina sangu ya mitambula. Tobondela na kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo papa Simoni Kimbangu Kiangani. Nzambe na biso tosengi bolimbisi tokoki te tobenga kombo na bino basato abule papa tozongisi merci na mawa na bino bopesi biso makasi nde toyaki komata na Yelusalemi koya kokanisa makambo ya motuya ezalaki epai ya bamama na biso nde yango wana biso bana bino toye komata na Yelusalemi ya sika lobi tokanisaki botiki biso ya mbuta kwa nkiadi lelo toza kokanisa kaka kinzembo elongo na koko kimpavita toye papa tango babengi biso ete toya komema mokumba ya pasi o ezingi biso na sena papa biso moto kokoka te yango toye na mokumba epai na yo po ete biso tozali bana yo zali Nzambe biso tozali bikelamu ya maboko na yo soki tokimi na mokili bakoseka biso soki tozongi na bafami komono ekocholama yango wana papa toye na bapasi na biso minyoko mikakatano tosenge epai na yo tokoloba nini na se na ntango ozangi koyeba papa tolakisi yo mokili te mokili etondi na yiki kimia ezali te tata molio mosantu bandeko na biso na este kuna baza kokima mbangu butu moi kimia ezali te papa mopesi na kimia ezali yo tala vide Kinshasa bakinaper bakuluna makambo lolenge na lolenge tondi ya mabe papa tosengi kimia tosengi na mabota na biso totiki batie motema epai na biso tala kimia ezali te mamaladi ya ndenge na ndenge tondi papa molio mosantu sengi kimia biso pe baeto ye kimia ezali te banzoto na biso ezali ya koningana longola biso ba maladi pesa biso kimia pesa bambuta na biso alingomba kimia tata molio mosantu bamipesi epai na yo po ete mosala lingombe ekende liboso tata molimo santu kobosa na bango te kimia na bana toboti balingi likambo ya tata Nzambe te papa yolobaki euti na baboti ekokita na bana na biso ekokita na banani kobosana te mokolo mwalelo mokolo monene kilongo ezali ya kofungwa mapona kosenga pe kolela kanisela bana na biso esika moko na moko azali ayeba ete likambo ya tata Nzambe nde yango ebatelaka bomoi na biso bato biso tokomaki
bandeko na biso mingi baza na nzela esika bakotambola tata molimo santu kobosana bango te kanisela bango ndenge biso tokomaki na Yelusalemi na kimia bango pe bakoma na kimia. Kimia papa tosengi na famille santu kimia na nzoto tata molimo santu olati ya molimo epeso makasi okombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Na Davidi umfwenke nda mono iji langa ndingalalaki untombanga meso mafwa ya muna fina muzola kwa beno batatu banlongo seye mwana yenge tata mwanda velela kiampira matondo tutavutraka nge wasereto papa sibuniki maunkengani nge otuwene ntango mpacho kutakusalela nzambeto beto balaba kubankole twijidi wayewa twijidi kun mbanza kuya velela bashivo tujita salaki salukiange papa tuturi nitu ya bela ka isalangako ka vimpi kisalanga kyangu tutalomba watugana vimpi pashivota sala kisalukiange tata mwanda vela nge watubakela ndano nzambi eto mbuta diambu kima kitutadinga luvuvamu munchako ya Kongo bakongo babatatu tata tula luvuvamu munza ya mvimba tata bika watugana luzolo wangese dieto ngolo zangeza mpampa shivota salakisalu ngese dieto watubakila ndano ni momo kaka tubakili musunga kwa benu batatu banlongo seye mwana yenge tata mwanda vele evuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza evuluzi kwange twizidi dowiza watuvuluza mangu mengi matuzungidi maosonge uzemo nguvu yoyo kumfungila yo makasiko enzampanga kwandayena mambu mengi matuzungidi mao songe uzemo
nayo makasiku enzampanga kwanda yena moji na janzambi tatu mufuki wa julu ne buloba ne bintu byonse bidimu papa kisolokele lokelo Charles Daniel moji na jamukeleng wetu Yesu Kristo ne musunguji wa bafa buloba papa jalunga na kiangani Salomon mujina janyuma mwimpa musambi wa bantu ne bintu byabo papa jangenda kuntima Joseph usatubun santu bwenu munzambi umwe papa Simo Kimbangu kiangani tatu nyuma mwimpa tujibatu binu kumpala kwe wakukusakijila muje mutu sangishe munzubu nene nzubu wachijila wakukulomba kumapanga ne bilema umani mwakutukumbajila programu kujimula nende mujulu tudibatu binu kumpala kwe mwakutubikila bunzambi tatu wakulomba ntatu ya makenga kumwana mumibidi ya bantu kumwana musombedi ya bantu kumwana mwekelezia kumwana mafami yetu myaba mishilishilangane kabiana ne jitalala kekai tuditulomba bwajumuka ja mumubidi ja mama Suzana Kumkadi jumuka ja mumubidi ja mama Kinzembe bwajumuka ja mumubidi ja mama Kimpavita mbwase wewe papa Simo Kimbangu kiangani utangile ntatu ya kukenga bama mwabo bwabwalu bwebe wamoni mwaku tulongulela tupete byetu gisanka ne gitalala myaba ni myaba bantu kabene ne gikishi masha bantu malubu mujijishi badi amaye kaji muntu mufuka muchimfanyi kichebe mulo mpinde ubu mujinyama mulo bu mudimbu jibu mujinyonyu bu mujinzolo kaini valeur kumesu kwa muntu mukwabo tujitujila ko ditatu Simo Kimbangu kiangani umani mwakufuila buloba luse bomoni mwakutufinga jila jisanka ne gitalala bantu bebe bonse bamoni mwakufyana masanka bumuji mutulongo lwele tujitulomba kuji wenze bumuji muse kamba mutitetu basi mujina ja tatu ja mwana ne ja nyuma mwimpe amen. Tokomi esika ya makabo très respectueusement tokosenga na papa révérend pasteur Matomina Mathieu membre du collège chef du département de la santé lekali boso po otam sabiso na msalawana na kombo ya tata mwana molimu santu tosengi ba papa selo ba mama selo boleka liboso po na programme fleki otambusa biso.
tosambila na zina ya tata ti ya mwana ti ya mpeve centre papa Simo Kimbangu kiangali nzambe na beto nzambi ya bankaka na beto nzambi ya kusalaka zulu ti ntoto tibima ya yonso na ndinga nzambi ya kusalaka betu bana bantu na kifanusu na beno ya mula nge baka lukumu mpipa mwini lukumu na nge umefanana na ya muntu ya nkaka ve kilumbu ya bubu kele kilumbu ya nene betu bana na nge mekuisa mata na ngumba na nge nzambe na kufutulila nge matondo sambu na ila yosu ya mbote ya ngege salila beto na konso ntangu esi utu na kuyindula kilumbu ya bubu mpasi ya nkaka kimpavita kuna na mbanza Kongo mpe ya nkaka kinzembo kuna na boma bubu yai betu nyoso bana nkole mekuisa vukana samu na kufutula la matondo na nge nzambe na beto samu nge sakumu na beto tala batata selo na bamama selo metambula bisika bana na nge ikele mosi metula liboko nandi na kati na dilonga sakumuna boyi ndula mpe bayina mekukondana nyonso lusakumunu ke katuka na ngenza minge indula beto sambu kilumbu ya nkaka beto nyonso mvukisa di baboko na beto na kati na dilonga na nge sambu na bisalo na nge yindula batata selo na bamama selo meko sala kisalo yango sakumuna bo papa sambu kilumbu ya nkaka mpe bota katuka kusala yo katula ba malali na banitu na beto kangulila beto mvwilu samu bete na kutunga Yerusalemi ngemba na kati na libundu ngemba na Yerusalemi ngemba na libundu ngemba na nchi na beto katula beto na kimpika ya sata na nsambu tilu sako bete na kulomba nyonso luta na ngemba na zina yange tata mwana tia mpeve santu amen.
lelo na bandeko na biso yesima biso totangaki liboso na mokanda ya psaume de David, psaume ya 37, tobandaki na 27e couplet, tosukaki na 33e couplet. Nzembo ya 37, tobandaki na 27e couplet, tosilisaki na 33e. Totangaki lisusu na mokanda ya mibeko, Deutéronome chapitre 5, tobandaki na verset 1, tosukaki na verset 21. Totangaki lisusu les 12 préceptes ya lingomba, mibeko zomi na mibale ya l'église kimbangiste. Sikoyo tokotanga na mokanda ya Daniel. Daniel chapitre 6 verset 13 tokosuka na verset 24. Daniel chapitre 6 verset 13 tokosuka na verset 24. Soki tozwi tokotanga na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Buna bavutula bavova vantadisi antinu. Yandi Danieli watuka munkole za Yuda. Kabanzilanga ngeyentinu vo nkanukunu iwa sonekeneko. Kansi usambilanga nsambila tatu lumbuka lumbu. Kansi ntinu bukawa mambo momo wakalakiadi beni watula mayindu mandi mu Daniele mukumvuluza watofuka na tentangu ya dimina mpasi kamvuluza. Buna babakala bobo bayenda nswalu kwa ntinu, bavova kwa ntinu, nazei untinu vonsiku abisi media yepelesa wenavo nkanukunu yevo ntumunu yisikidisi ntinu kailendi vilulwako. Buna ntinu watuma batwala Danieli bantuba mulukazi nkosi. Ntinu wabula mbembo wavova wa Danieli. Nzambi aku yusalilanga ntangu zazo yandi unakuvuluza tadi jatulwa mpe jatulwa va luka. Ntinu watula dio mpe dimbu mudimbu kiandi kya nkumbu ye mudimbu kya mfumu zandi mpasi diambu nkutu kadina vilulwa mudiambu dia Daniele ko. Buna ntinu wayenda kuna vula diandi wamina nsoki fuku dia mvimba kayambula nkento bizava ntadisi andiko walemba na bakatolo. Buna ntinu watela mansuka na bu wayenda nswalu kuna luka nkosi. Buna kafinama kuna luka wabokila kwa Daniele mundinga ya kiadi. Ntinu wabula mbemba wavova Danieli Danieli shelo kya nzambi ya moyo
nzambi aku yiusalilanga ntangu zazo lenda kutanina muluka jinkoshe buna Danieli wavutula kwa ntinu untinu bika wazinga mvu ya mvu nzambi ami fidisingi mbashandi uzibikidingi nwa myazi nkosi kabampengi diambuko kadi vantadisandi mbweno no kondo kwa bila fantadisi akumpe untinu kya vengi diambiko buna ntinu wa yangalala beni watuma batombola Daniele muna Luka idiao Daniele watombula muna Luka mbivu sunkutu kaya monika muna yandiko kadi wasavuvu munzambyandi na kombo ya tata mwana pe tata muli musanga amen tobondela muna nkumbwa seyo mwana tata mwanda velela papa kimbangu kyangani nzambi mwanda velela papa ntangu ifweni mambo mako mena manlongo ngempe wena wanlongo mono nkwama sumu mambo yivova papa kama tesa andi bangwala masakuba twalunda twasadila kadi lumbuki mosi kyampasi kyatikutu vingila kyatukuza tambalu kwange tata nzambi idina papa umvwata mbatukulu nsukunu tusidio wa moko mako munazula kwa se imwane mwanda velela amen na kombo ya tata mwana pe tata mulimu santo batata na bamama ndenge toza koyoka ngwena mabondeli lelo eza mokolo moko ya munene mokolo ya lelo ezalaka mokolo ya mawa ya pasi ya lelo yango wana mama na likambo na ngai ezali fausse accusation kofunda mutu oyo ayebi likambo te esalaka pasi donc ni wana makambo tokotala lelo mais papa Simon Kimbangu kyangani nzambe na biso alobaka boye loba liboso ya kala bongo oloba oyo ya sika makambo oyo ya kala ni oyo totangaka na mukanda ya tata nzambe totangaki liboso na mukanda ya psaume mukanda ya psaume wana ye moko David koyemba nzembo wana donc bango bazalaki na esengo donc bana Israël tango bazala koyemba banzembo okoyoka baza koyemba ngo na vivacité nyonso na esengo bazalaki na mawate omoni ndenge biso tozalaki na 1956 tango toza koya na nkamba lubatata Yerusalem donc toza koyemba ngo avec vivacité toko banga même flamate flama za kotala donc batate na bamama ba David na bana Israël na tango babimaki na Egypte donc baza koyemba ndenge wana bazalaki na esengo pamba te babimi na minyoko babimi na pasi alors banzembo eteyaka papa ayebisaka biso mingi oyo ayembaka nzembo aza kobondela mbala mibale yango wana mpe biso mpe soki totali biso mpe banzembo mpe ezali toza na nzembo par exemple oyo ya pasi yisunge wavana moyo mutomba betuye watula mpaka ya dise
nkitulenda vana sendo munzola mpweni watuzola muna mpasi yelufwa. Nkolo Yesu yo opesaki bomoi na yo po obikisa biso. Batate na bamama bamindele tango bayaki na mokili oyo bakanisaki ke mboko oyo eza ya bango kaka. Donc mikanda basalaki soko tali mukanda oyo misamu ya Biblia badesine ndenge baza kobeta nkolo Yesu basete na kuruze. Omoni. Donc nyonso tu wana po abikisa biso. Deuxième couplet. Yenge nzitu suyo nkembo kuzulu sisidi wakiyekola mufwilu ampasi yewakomwa vakulunzi mukutu tanina mpasi votwa baka moyo mvu. Donc esengo na nkembo na yo otiki na likolo akitika kawa na se po oya kobikisa biso ngai na yo tovandi awa. Omoni po ete tozwa bomoi ya seko yenge kyokyo kiwasila kwa ntaudi za kuye vana kyo kwapa kusadila nade wabakubikile fulu munzwa kwa velela kuna bakukembela muvuyavu. Donc esengo oyo wana ni biso peto toza koloba nkolo Yesu esengo oyo bongisaki pona biso lakisa yango na bato oyo basalelaka yo na solo. Sikasiko tozolo bango na papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa pase leki boyoki mabondeli awa. Esengo oyo bongisilaki biso papa Simon Kimbangu Kiangani. Lakisa yango na bakimbangise ba croyant ya solo. Et papa pesi réponse. Esengo e bandi. Tosito bandi esengo. Tosito koti déjà na esengo. Batata na ba mama. Oyo eza lingomba te. Oyo eza lola. Toza na kati ya likolo. Biso tozalaki na ministre moko na Congo Brazza. Ministre wana tango akoti alongoli mapapa. Biso tolobi monsieur le ministre, n'enlève pas les chaussures. Abi oh monsieur, mes chers amis, vous ne voyez rien. Mais bino bakimbangisi awa bongo noira, comme ne bongo noira. Awa na kati awa bozalaka na likolo. Donc on a plateau de 15 ans, tozalaka na likolo. Maintenant awa na nkamba tozawapi. Donc azalaki ko yakuna akolongola mapapa depuis na portail. Donc awa biso tozako likolo na nkolo Yesu. Esengo wana bongiselaki biso na likolo pesa biso yango. Na boyo baza kosalelo na solo. Batata na ba mama. Yesu Kristo tweti tomba. Mulemvo aku asivi. Donc bolingo na ye ezali bolingo moko ya miracle. Yangwana tokokota meme na mibeko okoyoka linga muninga na yo. Batata na ba mama. Bazwa yo lelo okende ko kufila batu msusu okondima mpasi yangwana tolobi accusation, fausse accusation, esalaka pasi, esalaka mutu pasi, emonisaka mutu pasi, et toko meka kotala pasi elingi koloba nini, pasi eza nini. Batata na ba mama toleki na mukanda na biso ya mibale ya mibeko. Na mibeko totangaki bana Israël na tango babimaki na Egypte. Na tango babimi na Egypte, donc babimaki na makambo na bango nyonso tout. Ndenge biso tango tozwaki indépendance na le 30 juin. Flama atikaki biso na makambo nyonso na kindoki na bubandi na muyibi nyonso to ezalaki. Mais tango tata Simon Kimbangu abani musala alobi botika biloko wana ezali malamu te. Donc ya Nzambe azali boule. Donc bisope poto zala boule pour que tous zala pembeni na ye. Po ete ayebisaka biso makambo attention bana.
likambo eza koya. Attention bana, lobi tokozala boy. Attention bana. Donc biso bakimbangisi, yango wana tozalaka na fier, yango wana tozalaka na aisance. Oh kimbangisi aza fier. Mais oui, mais parce que aza na Nzambe, oh yaza kolobile makambo koya. Batata na ba mama, esengwe bandi. Alors mibeko to bombaka mibeko. Pambate, la parole de Dieu positionne la personne. Mibeko ezali liloba ya tata Nzambe. Yem tazako loba na Moïse. Moïse, longola ma papa na yo hein. Esika ozali, ezesika moko ya boule. Moïse a longoli. Aka ma papa kaka wana te. Naba biloko ya tagi na poche e batelaka nzoto. Biloko nyonso to abimisaki. Yango wana biso pito bimisaka. Yango wana biso pito longolaka ma papa. Parce que sika tozali ezesika ya boule. Ah, yango wana papa diangenda zako loba bino bakimbangise bozali ba photocopie ya bana Israël, les photocopies corrigées. Soki na meki ko salaka gerera bino nyonso bokoganga. Ah! Bino nyonso na mbala moko. Bana Israël pe bazalaki bongo. Batata na ba mama. Totosa toko sepela. Toko sepela. To bandi ko sepela. Parce que makambo mususu eza ko selema na nkamba ezala ko salama te. To mona ki yango nante. Alors boy ba bomba ki mibeko te na bana Israël vraiment babika kité. Babika kité. Soko totali na kati ya livre oyo. Boko limsanga za prédication mais papa après ça autorisation il faut donner l'accès à bino ba jeune parce que makambo mususu boyebi yango te. Na kati ya Bible oyo misamu ya Bible okomona ke na tango bazalaki na kati ya désert Nzambe soko basali faute Nzambe ko bwakela bango banyoka pe ezali banyoka ezali ako bwakela bango banyoka et puis akoloba na bango Moïse kamata nyoka moko tshana nzete oyo basuna nyoka tango akotala kaka nyoka wana abiki drapeau na biso ezalaki bongo bakimbangisi batie motema batie croix batie nyoka nsongo. Donc nyoka wana soko tali yango obiki, cela veut dire soko okoti na l'église kimbangiste obiki. Batata na bama biso to longoli yango wana mfuma mbanza azalaki koloba bozongisa biloko oyo bolongolaki bolongola oyo bino botie. Batata na ba mama likambo ya biso bakimbangisi histoire na biso c'est une histoire riche et elengi na koloba posa oyokaka na yo posa balobaka kaka posa papa alobaka na biso posa osimbaka kaka papa nzoto ya tata Nzambe biso toza na chance wana biso tosamblaka Nzambe akokufa te nzoto ya papa Simon na kati kuna liso mususu etalaka kino lelo epola te bokomona makambo wana wapi toyokela papa lelo mbe totondi awa bankole metango bakoloba bankole botelema miziki ya ofele toza kosomba te boka biso nyonso totelemi batata na bamama toza kokende biso toza kokende na molimo tofandi me toza kokende bana Israël baza kokende na makolo omoni yango wana nzembo moko eza na biso na lingomba eza koloba boy luzi mpangi donwi sa kwa mvuluzi kadi weti kunu vingila ye masumu meno lusi sa mpasi volwa bake mpuluzu baninga boye pa nkolo Yesu aza kozelaka biso me bamasumu na bino botika bifunda botika bomema awa te po te tozwa lobiko batatela wa mama mokonzi ya lingomba aza nani maungu mantwankai meso mukumona kanti mayela matu kondolo maseke ya nkai
yo aza kotuna moni nkai aleki awa te me kasi wana osimbi malima aseke na ye akyari miso ya kokufa. Batata na bamama luma toko yezindu mbalukubama muna sadilanga mvuluzi ekadi ntangwa mfundusu ilwe ki kavena mosi una siswako tango ya kosambisa ma eza lisusu musika te. Papa aza koloba ngo toza lisusu musika te makambo kitoko ekomi koya pasi mpe na boyo baza kondima te eza koya me mwana ntulu bweka akokila akoloba ndenge nini mpo tondima miracle nini papa kosala mpo tondima nakoyebisa bino miracle moko papa tikali kosala na Brazzaville papa Simoki Mbangu Kiangani. Batata na bamama engeye longika ya meso muna saluki wasisulwa kadi mfumwa kya una kwiza aweyi si wavutula na ngai mutena zako te yawa biso bateyi tofungula misu na musala tobebisa musala te parce que nkolo musala za koya maintenant tango akoya yo kozongisa makambo nini okozongisa likambo nini ngai moi jeka kuna bilungi. Batata na bamama engeye mbeni tomaba anza muma wonso mauvanganga kwena nzambi ye kwena bantu mpe seyindulanga mumpasi wena yo mitozo ko bebisaka yo mitozo ko bloquer bato yo zoninga te bato basala musala yo ozoko boma biloko ya papa yo ozoko kengela bandimanga na te toyeba ke toza na pasi eza kozela biso batata na bamama pasi eza eloko moko ya kozwa te tokotile nano pasi apres totangaki lisusu na mokanda ya le 12 précepte ya Lingomba soko totali awa ntwaluso ya libundu les 12 préceptes ebandi sikoyo te mokanda remis par papa Mfumalongo que papa Nsomi David le 5 octobre 1966 mais babandaki nanu kotanga yango te po Lingomba ezalaki kotongama sino bokokima yango wana sikasikoyo tokomi pembeni ya kokota tokomi pembeni ndenge batangelaki bana ya Israël Deutéronome ezali tangela bango lisusu mibeko avant bokota na mokili wana botala nanu batata na bamama tovandaka awa na kati ya nkamba me soko okufili awa me malamu bazwi yo kaka mbala moko bakenda yo na nani okoti mais non ofo obima nanu osala tour ti oya ti na premier poste bongo okota na mbanza maungu mantwankai meso mukimwina makutu mukiwira kansi ngangu situkondolo mayele ezangi biso nkai aleki awa te papa me nkai tala oyo simbi ambeni mpoka zandizo ni ye wana biso bakimbangisi tozali bato ya komona so pasi te depuis 1966 papa Diangenda azwaki livre oyo principe et méthode ya Kikongo apesi na bambuta me na ntango wana babandaki kotanga yango nanu te sikasikoyo papa Simoki Mbangu aye na mbala ya misato na kombo ya Simoki Mbangu Kiangani pona kosepelisa aye lisusu te po ateya po ate ayaki po abanda kosepelisa biso yango wana monike tokomi pembeni ya kokota bambuta bobanda kotanga le 12 préceptes yango wana tobandi kotanga le 12 préceptes mibeko yango mpe komi ebele ye te moto asali yango aye kokuta yango alors na 12 préceptes tokozwa mobeko mibale kaka balobi ngulu kolia te
ngulu ezalaka nyama moko kitoko me kolia te. Na Congo Brazza papa Matuba Samuel balambi ngulu lero wana mbeko nanu penseza makasi te balambi ngulu bien là. Allez, et comme il prêt pour papa kolia papa mfuma mbanza papa dia lungana asali mukanda atindi mutu kaka ona Kinshasa bibubwa mutu ake pamoni mopaya yekuna akuti nkamba bafandisiye babondeli papa likamunini papa mukanda ezali awa kuna nzungu ezokobimisa solo deja mkwanga bazokokata bientôt bakolia bafungula mukanda wana batanga boye ngulu kudieko tata Matuba a partir ya lelo ngulu kolia susute tata Matuba alobi abe kambili mato bonga na nzungu yo bozwa nzungu wana na nzungu na ngulu na loko nyo ale boke no kubwaka ngo mai babenga kombo masombo na Kinshasa bibubu ba jeune balobi tolia nanu oyo bongo oyo ko yato tika batata na ba mama bambuta bazalaki strict abi boke no kubwaka bakende ko bwaka batuti pondu balie batata na ba mama toyokaki mikolo lekiawa papa lobaki akokabola ba nkombo ndambu mameme ndambu etikali mukeba kabola biso séparation mais séparation wana na 1959 le 17 mai 1959 na tangu tofungolaki ndako ya Nzambe ya liboso na lingomba na biso na Kinshasa bibubu ngana zalaka na 12 ans nazana kati toza koyemba nzembo zunganisa sola ya onzo nkundi kwei siwa lero wana miziki ezate siwa kadila okozala wapi na tango akotambu kozunga sa makambo yo kozala wapi na mukolo wana songa songa masivi donc ba garçon d'honneur mibali tozalaki biso misato basi pe misato papa diangenda na katikati biso tosimbaki ba bouquet de fleurs ba photo ezali ba tata na ba mama maintenant na liboso na biso soso moko ya pembe soso moko ya mwindu biso to moni bango mais to saki kate donc ezo temble na liboso na biso ti to komi papa diangenda kati singa to koti na kati ndako Nzambe ba soso ngo pesiko bakendeki wapi pe to yebite to yeko lisusu papa diangenda ayeko lata chaussette ya noir na ya bleu te to kabwani kuna papa diangenda lobaki butu na moyi to kabwani esili to kabwani donc bandaki na Kinshasa bibubu ayeko lata ngoli lisusu awa puisque makambo ebandaka na Congo Brazza ekangami awa na nkamba bakeko bandelango na Brazzaville na 1921 papa Simon Kimbangu alobaki bongo na papa Mandombi oyo ayaki kosalisa miso awa ti makambo na ngai ekobandaka na Congo français soko elongo kuna eyawa ekangole pasani mukili mobimba papa Simon Kimbangu kiangani aye 5 mois na Brazzaville aya kusala 5 mois ba musicien bayebi papa Simon Kimbangu atuni papa libre za wapi nga papa nazali awa expliquer biso makambo oyo bafungulaki ndako ya Nzambe ya Kinshasa bibu na pesi explication mbala moko tata molimo mosanto papa Simon Kimbangu kiangani asali miracle alobi basoso na yo bango wana donc basoso yango ndenge tomonelaki bango na ya mwindu na ya pembe baza koleka baleki liboso ba musicien baleki liboso ba chorale jeteki biso nyonso tobeti maboko bapapa elebe bazalaki papa bana na ngai toza koluka lisusu nini
po papa asalela biso po tondima ke ye aza nzambe molimo mosantu to asalela biso susu nini moni soso yango abimi alobi sikoyo l'église tozongi à zéro sikoyo toza à zéro soko oza pasteur yebaki toza à zéro nanu todémarre te donc sikoyo aza kotala batata na bamama kimbangiste soko ye na nkamba talaka bageste ya papa talaka bombaka makambo lingomba ya nkolo na biso Yesu Kristo sikaso nani mtazo sala aye na braza ngai te mtena kusambisa bino ngai te nkolo Yesu mtakusambisa bino nkolo ya lingomba donc maseke ya antilope yo akomi wana simbi maseke yango mazotuna tata papa omoni antilope aleki awa te alobi maungu mantu ankai meso mukumwina makutu mukuwila ngangu situ kondolo ezange biso kaka mayele toleki kuna totangaki na mokanda ya tata nzambe ya Daniel pona tango tokokena musika te Daniel azalaki na bandeko na ye me bajokelaki ye zwa bajokeli ye zwa maintenant tokosala ye ndenge nini balobi non foto tosala mobeko soko tosali mobeko wana tokotisi yango epai ya mokonzi ale oya kotosa mobeko wana te ale il faut babwaki na libulu ya balion bango kuna ezalaki libulu ya balion donc soko bazwi yo babwaki yo kuna balion bakolia yo 7 lions bazali awa 7 maintenant basali mobeko yango mokonzi mpe andimi abi oui asigné Daniel atali ngai nakende kosambela nzambe wana te kosimba te ale ye afunguli fenêtre na ye na position ya Yerusalemi abandi kosambela nzambe na mikolo moko aza kosambela mbala misato baye kokuta ye kuna tokangi ye bakepa mokonzi yo komaki mobeko awa ke fo kaka basambelaka kaka yo kaka mutu mosusu te sikasikoyo Daniel tokangi ye aza kosambelaka mbala misato nzambe na ye atosi yo te ni makambo oyo totangi na kikongo maintenant mokonzi atali mina kosala ndenge nini na mpona bikisa Daniel mokonzi ali motema eziki ali pas moyen akangi motema boyebi bino moko ndenge tosalaka molende soko okoki kofunda moto epa papa okosala moko mosusu tozalaki na papa dia lungana tovandi wana tata moko aye kofunda tata wana papa dia lungana azotaleka boye azongi mbala mibale ya misato papa dia lungana atuni ye verbe mentire zeyeywe papa biso tolobi na ye papa alobi na yo oza kokosa conjuguer le verbe mentir au présent je mens tu mens papa dia lungana aseki akoti na ndako na ye aningisika mutu kofunda bato fausse accusation alors Daniel mokonzi moya kosala susu autrement ezalaki te bokende kozwa ye bobwaka ye na libulu ya balion e mokolo wana meme mwasi na ye ya mariage andimaki te azala pembeni na ye bon degré nini nzambe alingaki Daniel batete na bamama biso bato tukendeke kofunda bato epai ya papa toyebe bato ndenge papa degré aza na bango bakamati Daniel babwaki na libulu comme ezali la coutume ye mokonzi azwi libanga akangi Daniel nzambe na yo oyo yo osalelaka mikolo nyonso tika abikisa yo lobi na tongotongo wana mokonzi alamuki pa moye azokoka te donc batongotongo ya tongo oyo vraiment ya tongo
akoma kuna abengi Daniel nzambe na yo oyo yo sambelaka eske abikisi yo na monoko ya yo soko ezalaki nga na yo mbote olobaki nalokwa kuna yo kanisaki na kokufa kasi ngai oyo te lulendo. Mais Daniel alobi nzambe ati basali ngai te eloko moko te nkuta asimbaki yo moko tata na bamama. Eske ngai na yo lelo soko baye kozwa biso awa baketia biso na boloko eske vraiment ya solo tokolonga tokoloba na mokonzi ke nzambe na biso tosambelaka abikisi biso amoni exemple tokozwa ya papa Daniel Kisolokele mwana ya 7 ans mais aza ko témoigner aza ko loba vérité ba fausse accusation contre tata na ye. Est-ce que yo na âge na yo oyo oyebi mutu ya kukufa na mutu ya bomoi alobi si nga nayebi na mutu ya kukufa na mutu ya bomoi mundela talabiga mwana utungulie nani bon ndima loba tata na yo bamiracle azosala ya lokuta abi te tata makambo aza kosala ya solo mwana ya 7 ans batata na bamama yende mutu akendeki relégation ya liboso le premier relégué déplacé papa Kisolokele Lukelo Charles Daniel tata te mama te yango wana tolobaki pasi eza nini pasi soki totali yango na dictionnaire pasi ezali douleur oyo moto aza komona na likambo oyo bakosili ye likambo oyo eza ya solo te il ne se reproche de rien mais bakosili ye makambo bakangi ye donc eza douleur nkole bamemiaki nkole badeplace ye balongoli ye na kote ya famille na ye tala pa bakendeki bamama mikale ntango mama mikale toza kokende ne voyage okomona kobetela biso masolo na zamba wana batikaki bango balion bazalaki kuna balia bango balion e papa Simoki Mbangu ayembi nzembo bakabwani bapesani mbote wana bake batetela bamama totika kosaka na lingomba bato wana ntango bakozonga papa alobi yango baza su mosika te lelo oyo bankole kinkole eza pasi le travail le plus sale le plus dur ni wana bakosalisa bino moni bamisusu bakufili kuna bazongi lisusu awa te bamisusu bazwi lokola basi basili bango nyonso me na ntango wana soki otali bafoto na bango ndenge bazoka misusu bafoto ezali awa na memorial na musée na biso mawa batetela bamaba yango wana biso lelo oyo toza na esengo papa alobi tokosepela tomonaki président yawa aye komatisa nkoro Yerusalemu ya sika sikoyo mpe président ya Brazzaville mpe amatisi lingomba ya Brazzaville alobi c'est l'église de la paix bandeko na biso bakomi bodekore bango te tala décoration yango oyo église de la paix mpo na nini eske ngai mutu namonaki pasi ngai namoni pasi te batata nsomi batata matuba batata kimbembe batata bamoni pasi na mosala oyo soki totali na mukanda oyo ntango balobaka 37 000 familles mais les 37 000 familles yango oyo makambo l'état asalaka Simoki Mbangu document secret de la police belge de 1921 à 1960 soki totali bangolais bazali bakongo Brazzaville bazali soki totali document mosusu de 1921 à 1939 mais
l'église ezalaka te batata na bamama yango wana balobaka fareki c'est la famille biso toza bandeko toza famille tozali source ya l'église kimbangisi soki batata bambimaka te baboya na bango betata Simon Kimbangu lelo aza na boloko balobi ye bandi mais lokola batata balobaki ata tokangama kanavo tokangama kangama toza na kubanga te bokanga na bino tina ba 56 55 54 tango tokoya nkamba batata na bamama tobatela mosala oyo toyokela tata Simon Kimbangu Kangani po ete akatela biso likambo oyo noki pase eleki yoka makambo bakomaki awa Matuba Samuel lettre numéro 14 du 7 2 31 batie moyen Congo gouvernement du moyen Congo kuna na biso ezalaki moyen Congo AEF Afrique équatoriale française biso ezalaki kuna Congo français balobi awa nini principal meneur Kimbangisi en AEF donc ya azalaki principal meneur tata Matuba Samuel oyo azalaki na mandefu wana pe lokola tosaki te azulaki yango punition nzembo toyembaka mvula ye mwini gambasi kwandi bikumba nine tata nangenda alobi longola mandefu nakolongola te longola mandefu jamais yango wana kokufa nanu te sikoyo makambo eza nanu atenga fona kende ake ale papa bloqué nzela histoire eza mingi ya biso bana nkole kinkole eza pasi batata na bamama kinkole eza pasi donc yango wana biso bato tozwi mosala oyo tobatela yango tobomba biloko tokumisa papa Simon Kimbangu Kangani alobela biso makambo mosusu etikali na ye abokisela biso mokili tala bakulu na bakoti mais bato wana bazalaka te biso tokolala na babalabala mais tofingaka papa Diangenda muyibi ya bia pozela bokomona ba vrai miyibi na nsima nanga tala bango oyo tosala makasi ata biso bato toza pembeni na ye pour que nzambe asalisa biso po soki nzambe asalisi biso mokili ezongi azongisa mokili na ye ndenge asala mokolo mosusu alobaki yango awa ke ngai Simon Kimbangu mwana bakongo abimaki na lowa na le 29 juillet 1952 biso toza na eloko te toza na église te oyo kokokana na biso eza te batata na bamama l'état na biso na Congo Brazza akangi porte akangi bureau aye kodekore biso na kati ya l'église na biso esalamaka te eloko wana apesi yango poids président ayaki awa apesi poids na biso bato bazopesa poids tokomi kaka ngulu moni kolia ngulu te kolia makaku te makaku bazalaki kobebisa bilanga ya mama mwilu maintenant mama mwilu aye anyongi ngai mwilu na bano na kobokola bango ndenge nini sika bilanga na sali bamakaku baza kolia mosusu papa Diangenda oke nini bamakaku bazolia kuna bazelanga lobi azwi munduki oyo tata na ye atikilaki ye bafoto ezali azwi munduki wana ake po aboma makaku wana avandi na munduki ne abondeli ntango makaku aye aza komesure po aboma munduki makaku asengi pardon mais soki makaku asengi pardon aza nani donc ayebika asali faute yango wana alobaki alekenda kolia susu awa te papa kisolokele na Pointe Noire batindile nyoka mitu misato atali ye atali tala yo nyoka koluka no makambo te longwana yo kende nyoka ke wana nani mais nzambe bazaba nzambe bana bazaba nzambe poko yoka histoire oyo pa mosusu te yango wana batatela bamama mpo na ntango tosala très attention pamba te bakoya kolongola biso tokangi porte angana longwa na porte
olingi kolongwa te mais longwa na porte bato bakota olingi kolongwa te bon tu kota mpe na ndako olingi kokota te bima na yo mpe olingi kobima te toyeba ke pasi eza koya biliozer ya molimo ntango ekoya bakokolongola yo wana nzambe azaka na bapunition mibale soki okufi te odieu paralysie bapunition ya nzambe donc mutu na mutu na mayele na ye wana ekoki na bino na ngai mpe na bomba mpo ete na mokolo wana soki tolongi te pasi ekozala na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen totelema tobondela prions notre Père que je sais que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons ceux qui nous ont offensés. Ne nous tentation, mais délivre-nous du malheur, car c'est à toi qu'appartiennent dans tout le siècle le règne, la et la gloire. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. La kwakwe wakivana munazo 1, 2, 3 munazo la kwakwe wakivana mulu munavuluza mweyo myeto menga mandi kabungula munazola kwakwe Isu wakivana mulufwa munavuluza mioyo myeto menga mandi kabungula votulembiwa fundusu yena Monankano miao sotunata yanjo singa futu yuvuzulwa mpe votulembiwa fundusu yena Monankano miao sotunata yanjo singa putu yuvuzulwa mpe biso tosilisi tosengi na papa secrétaire aya kosisa maematikali
Munankumba ye mwana ye tata mwanda velela unu lumbu kya ya mulumingu lumbu kya nzole mungonda ya nsambodia mumvu wankama zole makumole ye sambano tulende malongi meto matukidi munkanda nzambi kwa tata Révérend Pasteur Badila Daniel, membre du collège kuna mti ya Congo Brazzaville, wenampe chargé ya archive, toujours kuna collège ya Congo Brazzaville, ye wenampe premier vice-président général mukimvuka kia Bankole, ututangi di minkanda emi, Nkunga Davidi wa makumatatu ye Nsambodia, nzila ya makumole ye Nsambodia te ye makumatatu ye tatu. Wantanu wa Monse kapukiantanu nzila ya Ntete te ye makumole ye Mosi. Nsiku 10 ezole miadibundu dieto. Wele foko de la kuna kapukia kia Nsambanu, kia Sambanu, muna Daniel, kapu kia Nsambanu, nzila ya 13 te makumole yeya. Lelo ezali première journée nabiso, natina milulu nabiso, ya le 2 juillet. Touti kolanda matei nabiso, na tata Révérend Pasteur Badila Daniel, oyo auti kotangela biso mikanda misato. Nde ya liboso atangeli biso na Psaume 37, verset 27 à 33. Aye kotangela biso na Deutéronome, mukanda ya mibeko, Deutéronome chapitre 5, verset 1 à 21. Ayeko peko kundola mibeko na biso ya lingomba oyo tobengaka 12 préceptes ya lingomba. Nde ayeko silisa na Daniel chapitre 6, verset 13 ti na 24. Daniel chapitre 6, verset 13 à 24. Oyo toyoki batei biso mama na likambo to bomba pe to sale la poete to bika na mukolo ya suka. Natina ya mukolo ya lelo toko fongola mwa entre parenthèses likambo ya tata molimo mo santu papa Simo Kimbangu Kiangani azar ezalaka te.
na lingomba na biso hasard ezalaka te. Na bovandi na ye na kiti ya bokonzi oyo ba papa baza kolobaka tango nyonso ke ye moko tata tango akoya akozongisa lingomba na ye ndenge auta nango na lola. Nde na ba stratégie na ye ayaki kosala na tina ya kotonga lingomba, aye kotia mouvement na mouvement, service na service to association, apesi bango ba date o ifo bayaka na nkamba na tina ya mabonde lipe misala. Kasi nini kosala ke topusani parce que tango tobandi na 2023 wana ezalaki kaka bankole na tina le DJE. Teko koma na 2008 abandi stratégie mususu ya kosangisa ba mouvement mususu. Aye koloba comité mixte Angola Bas-Fleuve, le roi ezalaki comité ya Bas-Fleuve, banda lelo binope boyaka na nkamba na le DJE. Mais pona nini kaka bankole asangisa bango na comité mixte Angola Bas-Fleuve? Pambate likambo ya tata Simon Kimbangu mutu ya liboso alobake molimo mosanto koya ezaka nkolo Yesu. Kasi tango bamindele baye bamemeli biso banzambe mususu, mama Kipavita aye ko témoigner alobi biso petoza na nzambe na biso Kimbangu nde amemaka ngambo oyo batumbelaka ye Angola akoti na kati. Mama Kinzembo aye bakangi bango ndenge tolandi histoire awa kinkole wapi papa Simon Kimbangu alobi yo mama kende kuna na Bas-Fleuve ngai na kena ntandu likolo avandi kuna 70 ans e kovanda kuna banani babombaki ye Bas-Fleuve bakoti na le DJE. E ye moko mama Kinzembo nkole ya liboso ye wana oyo bavandisi biso na mukolo lelo, ezala mama Kipavita ezala mama Kinzembo à travers bango mibale nde 37 000 familles bango nyonso oyo batika biso na bozabi moi bazali wana nkamba. Nde tokoma mutu moko kasi ezali komona na lokola tokomi na distraction parce que na tango to bandaki na 2003 til lelo c'est déjà tokomi pratiquement na 23 ans. Mais au lieu to mata tozali ko kita tala tango to bandaki okomona temple na biso plein, mais lelo tokomi batu ya kotanga. Est-ce que na tina ya pasi yango tozali ko ya lisusu te? Mais likambo ya pasi biso tozaba payate biso bana nkole ezala comité mixte Angola Bas-Fleuve parce que yebisaka biso na 2006 alobi ba papa alobaki papa Mfumalongo de Ngenda eke bakoya koluka nzambe bakoko simba bino na bilamba poete baya koluka nzambe azali wapi. Et papa atunaka biso kuna na kati ya résidence bambuta na biso bazalaki ba papa révérend Katembo mbuta muntu papa Maisoko la se atika biso ba papa révérend Matomi na bazali awa atunaka biso boye muntu azali na vie ya kitoko aliaka ne malamu kokende na musala na avion akena musala midi azongi na avion sokoli alie alali muke azongi na musala na avion. Est-ce que mutu andengwa na koluka nzambe? Tolobaki te papa alo bien na kokoti sa crise na mokili oyo po mutu po aluka nzambe fo azala na pasi. Mutu aluka nzambe tango akomi na pasi nde na kokoti sa crise na mokili oyo po ete ba koluka ngai nzambe papa Simon Kimbangu kiangani. Donc biso toza ba payate etango nyonso likambo nyonso tokomi kaka a passe ça dit ezali lokola likambo ya yo moko
oyo yo moko provoke me ozoyeba no kosala te nde tinga asengaka makambo misato alobi ntango ekoki po tobongisa administration ya Lingomba, ntango ekoki po tobongisa evangelisation, ntango ekoki po tobongisa finance. Nga na yo mwana nkole, nga na yo mwana ya comité mix Angola Bafleuve totelemeli wapi. Ezalaki kaka mwa entre parenthèses tofongolaki po toyeba tina ya mokolo ya lelo oyo tokomi kozonga sima eke soki olingi na yo oye, soki olingi na yo te ovandi na yo ozokumisa kaka pasi. Kasi yebaka ke oza na ngambo na pasi oyo ozali kokumisa kaka ti lelo okomi na ingratitude. Toleki na ba communiqué pesango ya Lingomba. Communiqué ya liboso nde ezali communiqué oyo euti na ba commission na biso oyo bazali ko organiser fête. Ezali mokolo ya Lingomba kasi epesama na ba bimvuka bazali ko organiser yango. Ezali bankole pe comité mixte Angola Bafleuve. Ndenge tozali koloba tolongola bokabwani oyo tokotisi na kati. Communiqué na bango ezali boye na commission esengami na ba responsable nyonso oyo toye na fête oyo tomemi mikumba ya ba entité na biso. Soki ozali kobomba kaka $10 ya misala tina ngonga oyo batuni yo intention nini ozanango. Parce que okomaki depuis avant-hier, okomaki depuis lobby, même okomaki na tongo. Mais nini ezosala ke obomba kaka ba $10 ya misala oyo ezali kosunga papa na intention nini po oya na rapport ke bayibi yango na yango soko zanano na kati ya temple kende na lombango nyonso kuna na cabinet ya papa esika o bapesaka $10 kende na lombango nyonso kobomba mbongo ya papa te. Communiqué ya mibale toyebi ke toza na opération ya $20 na tina ya cadeau phare mingi tina ngonga oyo bazali kobomba kaka ba $20 wana. Sika watango bakotuna biso cadeau phare ezali wapi yo explication nini okopesa na yango soki oza nano na mbongo ya $20 ya cadeau phare kende lombango nyonso kuna na cabinet ya papa révérend directeur de cabinet papa Lando Ndombasi kende kokutana na papa Sekab papa Fiston Musona kende komona ye kuna na cabinet kuna nezali kopesama ba $20. Ba oyo nyonso bakatela biso bikateli toyebi yango na tina ya bimbelekela toyebi na tina orgamate toyebi tozana misala ya memorial esengamaki $10 tozana misala ya nzanza longa esengamaki $10 tozana misala ya mpioka $5 tozana likambo ya mariage $10 esengamaki e tozali na opération ya ngombe ndenge pesama pe ba cadeau boyebi nyonso wana bokende komona commission ya fête za kuna des opérations kokende kotika na commission ya fête te opération ya $10 ya misala na $20 ya cadeau phare kokende na commission kuna ya bankole te to ya comité mix te kende na cabinet oyo nde communiqué etalaki milulu na biso ya le 2 juillet. Tozali na communiqué euti na bandeko na biso ya Zunga. Landila zitu kitwavewa kwa nzambi eto tata Simoni Kimbangu Kiangani tata Mwanda Velela ntinu wa mintinu zitu kia tambula nzenza zani zikuizanga ku Yerusalemi munkinzi mya minene direction générale ya Kinzungidila kia Yerusalemi
sikidisi nkangu wa kinzungidila maata 18 vo restaurant ya zumbu dia kela siakala ya zibuka mu bilumbu bitatu biankinzi wale wishiye 2026 mudiodio ata munata situatombula bima ebi mfundi mafuta ntsaki bikwanga madioko nguba yebya wonso bidiwanga nkuni mpe katuvila kanako yembongo bonso buzazengolwa muna minkanda kaluvila kanako. Note bien bima bya wonso no ya yonzama kuna cave ya Ajax tuka le 5 juillet na te le 8 juillet 2026 ngizulu ya mbote tudulu koko kwa tata président général revenant Mayamona Ndofunsu pasteur. Communiqué na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu esengami na ba mama nyonso ya nation Kamba 4 Kamba pèlerin pe ba section nyonso ba pesa mbongo ya sac ya sima na valeur ya 27 000 francs to pesa yango na lombango pamba te biso banso tolandaki papa mokonzi ya bule na ndenge asali biso ba mama rappel na yango biso nation Kamba to sala makasi ba mama présidente sensibilisation ezala makasi na ba kampe na ba section soki omoni présidente na yote yaka na bureau ya nation okomona mama protocole kombo na ye mama Nadej yende apesameli mokumba. Notez bien opération ezali ya 2 semaines suka le 8 juillet 2026 tika ete tata nzambe nkolo Yesu pe tata molimo mosantu bapambola bino. Pour la direction communiqué ezali signé na mama présidente Tuba Nzenzo. Communiqué mususu aumônerie kimbangisto de prison et hôpitaux direction nationale esengami na bankengi nyonso ya les 4 camps ya Nkamba pe na ba section ba responsable nyonso na libiangami ya papa aumônier national Mvutu Kazola le 8 juillet 2026 biso banso to matape to kutana awa na Nkamba na ntina mosusu te nzambe na biso mokonzi ya bule ye mokonzi ya Lingomba apesi biso esika ya kotonga ndako na Nzanzalonga mokolo yango nkengi pe responsable moko azanga te oyo akozanga akotunama wabino aumônier national mama Mayingi Catherine Nlongi. Communiqué aumônerie civile kuna na yanda direction nationale na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu ba chef de camp ba pèlerin bayeba ete fête na biso ya le 16 août ekomi pembeni bobosana te bolamuka programme ndenge kaka tosalaki mbula oyo euti koleka tokosalela bongo kaka kobanda bikateli bimbelekela bakado tokosalela kaka ndenge moko bankengi nyonso bolamuka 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 botosi eleki mbeka ya kotumba ngai wa bino mama aumônier national Mayingi Catherine. Communiqué ya service de protocole direction générale na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tata directeur général deuxième adjoint révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalu abengisi ba protocole nyonso na liyanga ni monene oyo ekosalema omokolo mwa lundi
le 6 juillet 2026 na ngonga ya 10 heures. Kobanda ba cadre ya direction générale, direction nationale, ville sainte, pe ba membre nyonso. Notez bien, présence ya membre nyonso ezali obligatoire. Liste de présence ekosalema. Tobo sanate mikolo ezali kopusana pona achat ya Jeep Land Cruiser cadeau phare. Tomi bongisa pe pona milulu ya séminaire. Communiqué ezali signé na tata révérend Kaluzei Moko Zaisala Kalu pasteur. Tozali na communiqué ya bandeko na biso ya retraite spirituelle. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Esengami na biso banso oyo tokotaka na retraite, tokotaka retraite spirituelle. Toyeba ete milulu na biso ya le 17 juillet 2026 ebelemi. Na yango moto na moto tobongama pona bikateli na biso ndenge kaka tosalelaka. Topesaka $10 ya misala, 10,000 francs ya ngombe, 2,000 francs ya kwanga na mutu na mutu moko. Topesa na esengo pa mapamboli balukaka yango na makasi. Toleka kopesa mbongo yango epai ya Papa Selo Dolo Mathieu na bureau ya Ville Sainte. Communiqué ezali signé na mama Maifuila Mazayakana Julienne. Communiqué lisanga ya bazwi nzembo ba inspiré na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tozali kosenga na ba membre nyonso toya kosala versement na biso ya $50 na mikolo oyo po mikolo na biso ekomi pembeni. Communiqué ezali signé toujours na mama Tukilanda Clémentine. Communiqué na kombo ya tata mwana pe tata molimo musantu esengami na ba volontaire ya bana sankuru nyonso oyo basalaka na ba chantier ya mama Mfumwa Longo nyonso lokola ferme tsala nkulu mpete ntsala ntsaka 1 et 2 biso nyonso tokutana vendredi ya le 3 juillet 2026 na résidence ya papa kuna na ngombe Kintsuka na 15 heures. Communiqué ezali signé na papa Lopoke Jante Jean, sensibilisateur. Communiqué euti na école na kombo ya tata mwana pe molimo mosantu, direction ya école maternelle maman Kiwasisilwa ezali koyebisa na baboti nyonso ya bana maternelle ete bureau ezali ya kofungwama mikolo nyonso. Boya kofuta mbongo ya luyalu frais scolaire oyo nyonso akosilisa te, mwana na ye akozala classe te pe akomata classe te. Totosa musala yangana botika kotia ba directrice na passe la directrice Kiangamba Pauline. Communiqué ya ba mama Mafola okombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Ba mama Mafola mokolo ya défilé ya kwanga na pondu ekozala mokolo ya yenga dimanche le 5 juillet 2026. Ndenge bosalela katango nyonso nde kaka bongo na mokolo yango na tongo bokende kotika koni na kotoka mai pona kolambela. Bokende kati yango na ndako ya mama pasteur Walungisa Fatuma na kan Fuma. Notez bien, mama moko amema bakwanga mibale
Merci ngai mama pasteur walungisa Fatuma kuna na kan Fuma. Communiquer na cadre ya bon fonctionnement ya guichet agence oyo ya Equity Bank ezofungwa manankamba Nouvelle Jérusalem esengami na bandimi nyonso surtout biso baye toye na fête to fongolisa ba compte na bank Equity pona kobombisa pe kobimisa mbongo na yo ba Jean balati bilamba ya bank po bozwa ba renseignement malamu. Communiqué ezali signé na papa Nono Masamp, assistant technique. Likambo oyo tomeki kobeta sete ya koloba boye. Ezali na avantage soki lelo ofongoli numéro ya compte bancaire. Tozalaka na ba risque pona komemaka bambongo ndenge toyaka na nkama. Mais soki à partir de sika bino bozali kuna Equity Bank BCDC ezali et koza na numéro ya compte okoti direct na numéro pe okobimisela kaka awa na nkama risque oyo tozaka nango ya vol pe ba makambo mususu ekoki kozala te. Voilà avantage ezali na likambo oyo. Donc ezali malamu condition kaka omemi kaka carte na yo électeur esili makambo mususu okuta ngo kuna okende koyeba. Communiquer ngai papa Kawaji Omajela na bosanaki portefeuille na Kinlongo tango na utaki kosambela nde na sengi na moto ya motema malamu oyo amonaki ou bien alokotaki yango akende kotika na bureau ya Ville Sainte pambate ba carte ezali kuna signé papa Omajela. Communiquer na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu na sengi na mutu nyonso oyo alokoti mbongo 40,000 francs congolais 40,000 francs congolais na étant mpumbu précisément na nganda maboke azala na motema ya malamu pambate mbongo wana ezali ya mwana classe benga biso na numéro oyo plus 243 89 75 84 026. Communiqué 7 secteur Bandibu Luzaisu tweti tatamana zaisa kwa Bandibu bamu Yerusalemi e Buvo twena yelumbu biole bya kisalu tuka kya tatu ye kya tanu. Kya tanu yovo vendredi le 3 juillet 2026 c'est toi vous tout kasa d'ici là nkunku kupfe vanazumbu dia lukengo munzila ikwenda nga ku dungi ngizulu zambote kwa beto baonsono natalonga yekopo communiqué itudu lukoko kwa mama Nzuzi Mbwende président toleki na ba communiqué ya sango ya pasi pe sango ya liwa ntsangu za lufwa munankumbwa se mwana etata mwanda velela monompangeno tata pasteur Wumba Mbundu Diamu directeur de école biblique ngeti zaisa ntsangu za lufwa lwantekolo eto mama Lukeni Mavinga Raisha mwana wa mvula 18 18 ans wafua kuna Kinshasa mu kia tatu le 24 juin 2026 muola ya 10 heures mafua mena ku morgue programme si ya salama kunima tulombele lusadisu lwa bisambu kwa zimpangi mudibundu mavimpi men. Communiqué yankaka ya lufwa na kombo misato ya bule tata mwana pe Molimo Mosantu tozali koyebisa lingomba pe bayeba ni banso ete nzoto ya mama Selo Manzwaku Marie volontaire mama ya Mankoko protocole na nkamba mpe
semeki ya papa Masamba Edouard Mazarin, musicien ya Faki Nkamba, et ekobima na morgue ya Ngombe Matadi mokolo ma vendredi le 3 juillet 2026. Bokundami ekosalema mokolo ma samedi 4 juillet 2026 na mboka Kinkoni. Famille efandi na Kamason, quartier Mama Mwilu. Esika mowei azalaki kofanda. Tozali kosenga kaka lisalisi ya mabondeli na komba tata mwana pe tata Molimo Santo wa bino ndeko na nkolo Masamba Edouard Mazarin, musicien. Communiqué ya suka ya sango ya pasi. Mkumbwa seye mwana etata mwanda velela. Monotata Nkoyi Masi Mvwendi. Mvwendi ku Vatadia Nsona yebana bami bankazi. Mavila Kana Pierre, professeur ku Banzankam. Ye Kakipwa Roger, volontaire Kipak Yebaleke. Tuveni kusulu ya nitu ya mama Fudi Kiansosa yandi wakele dirigente ku chorale Yerusalemi kukunkamba yandi wafua tuka le 20 juin 2026 nitu yena ku morgue ya Ngombe Matadi muna kingwizani kia famille ye Dibundu nitu siya vaika kia zole le 7 juillet 2026 ye zama mpe kaka muna lumbu kyokyo ku cimetière ya Ngombe Kinsuka imudiodio landela lusikulu sulwa Dibundu vobantu balendile kamatanga ko kukunkamba beto ba famille sitwaleka vanambazi kuna kan weno quartier Kilo kan professeur kinakia lendi le 7 juillet 2026 tsangu zizi zilwakela Dibundu dia mvimba yebampanyi. Communiqué yi ituduluko komuna ordre kwa tata professeur Mavilakana. Tufokolezi communiqué toleki sikawa na oetali kopesa na mbote tosengi na bandeko na biso Faki bazala ya kobungama. Tokende elongo. Tosengi na ba sali ya ba fonctionnaire ya l'État, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC, pe ya PNC, hommes et femmes d'affaires, bote le mabanso, tope sabino mbote. Tosengi na bandeko na biso ya Mangomba mosusu, ba longwe bipai na bipai, ba ye pèlerinage awa na Yerusalemi, mpe bazali na biso elongo kati na tempelo, na losambo ya lelo, ya le 2 juillet, 2026 botele mabino nyonso tozape na ba recommandation ya bandeko na biso tozana ndeko na biso papa to mama Engili Ndongo papi donc papa azali APJ awuti na Mbanza Ngungu ayeli biso na Nkamba papa esika ozali telema bandeko na kimbangisi bapesa yo mbote. Tozali pena ndeko na biso papa Luzayamo Nzingu ya azali kuaya ya église unification awuti na Mbanza Ngungu ayena tina ya malade awa na Nkamba epa ya nzambe na yepwete azwa libiki pamba teza na nzambe mosusu te apesaka kimia nde papa Simo Kimbangu Kiangani nde aye kozwa libiki na ye esika ozali papa na biso telema na esengo nyonso lingomba apesa yo mbote. Tozali pe na ndeko na biso papa Mavungu Philippe Dikala Lekama ye azali ndeko na biso ya église protestante awuti na
mboka kuna na division unique ya Boma aye na tina ya pèlerinage awa na Nkamba bakomi bien aye na tina ya koluka bénédiction. Notez bien aye koluka bénédiction na tata Nzambe esika ozali papa na biso telema lingomba ya kimbangiste epesa yo mbote. Tozali pe na ndeko na biso azali no kimbangiste aye ko sangana na biso ezali papa Luzika Mpulukidi ye azali mondimi ya lingomba ya Kintwadi kia Bangunza Église des Noirs. Mokonzi kuna azali responsable ya église kuna balobi aye sous conduite ya papa Diasilwa Ngwizani auti kuna na division ya unique ya cataracte nde na centre na biso ya Lukala papa esika ozali telema yo oye pèlerinage poete bandeko na yo bakimbangiste bapesa yo mbote. Tozali na recommandation ya papa na biso papa Chako Mulamba Augustin ya azali sympathisant auti na Kinshasa aye pèlerinage na Nkamba ndeko na biso esika ozali telema ba ndeko na bakimbangise bapesa yo mbote. Tozali na papa Lutunu Ngando Blantan yepe azali sympathisant auti na Kinshasa aye pèlerinage na Nkamba esika ozali papa na biso telema lingomba epesa yo mbote. Faki sepelisa baninga pweto pesa bango mbote. Topesa ba ninga na biso mbote ba konzi na biso ba ndeko na biso o ba eli biso na mukolo lelo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci beaucoup ko vanda na bino. To yebike bana classe si bazwi congé kasi tomoni kuna na tribune mwandambo bazali oyo baye ko sambela to sengi na bana na biso ya classe bisika nyonso bozali na ba niveau nyonso botele mapwete lingomba apesa bino mbote. To sengi na bandimi nyonso bimbangi soki to bani kotanga tokozwa ta ebele awa kasi na bandeko bolimbisa biso makasi na bandeko nyonso bandimi oboye na bimbangi bisika nyonso bozali botele mapwete lingomba apesa bino mbote oto ye na bimbangi. To sengi na bandimi ya 4 camps pe ba section nyonso esika bozali botele matopesa bino mbote ba choriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalem ba responsable ya réseau de distribution d'eau et responsable de service d'électricité elongo na bandimi nyonso bauti na ba mboka ya section Kamba botele mabanso topesa bino mbote. To sengi na batata médecin banda tata médecin directeur ya hôpital ya biso ya Yanda Masensa Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé papa Dialungana ya quartier Mama Mwilu na Kamason batelema to pesa bino mbote. To sengi na équipe nyonso ba personnel nyonso
o bosalaka elongo na batata médecin bisika bozali botelema topesa bino mbote. Tosengi na mama conseillère résident des ECK awa na Nkamba telema mama topesa yo mbote na batambusi ya bitelo na biso nyonso. Tosengi na ba chef de camp bazadjwe na bango ba chef de quartier botelema banso topesa bino mbote. Tosengi na bakengi balongi baselo botelema banso topesa bino mbote elongo na ba mama mafola botelema topesa bino mbote. Pwete mukola lelo ezali ya esengo biso nyonso esengo pamba te bakoko bamonela biso pasi faki sepelisa nyonso. Pesa na mbote ya esengo okombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu bokoki kovanda na bino. Tosengi na bandeko na biso bayekoli na école biblique 174e promotion elongo na ba oyo nyonso basala mandombe na ba oyo bayekola écriture négro-africaine mandombe botelema Lingomba apesa bino mbote. Faki music. Pesa na mbote ya okombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu. Merci beaucoup kovanda. Tosengi na ba tata pe ba mama pasteur de cellule poste section commune pe territoire responsable des mouvements association de services au niveau communal territorial ou division unique niveau ya province secrétaire inspecteur provinciaux Botele mabino nyonso topesa bino mbote. Faki music. To pesa na mbote misato ya bule kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu. Merci beaucoup kovanda na bino.
tosengi na ba responsable de mouvement service et association au niveau national, directeur de département, responsable cadre de centre de formation professionnelle d'Nkamba, Kandiabola, tosengi pe balamoko na papa secrétaire ya Ville Sainte, papa évangéliste ya Ville Sainte, bote la bino bansu topesa bino mbote. Tosengi pe batata directeur général imprimerie na biso awa na Nkamba, elongo na basali nyonso ba cadre administratif pe technique nyonso botelema esika bozali lingomba apesa bino mbote. Tosengi na ba responsable des mouvements association service au niveau général, responsable habité le minene na biso école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école de missionnaires, ba responsable ya ba université na biso Simo Kimbangu botelema bino nyonso soki bozana biso et longo faki musique. Topesa bakonzi na biso mbote ya lokumu kombo misato ya boli na kombo ya tata ya mwana tata molimo santu boko kovanda na bino sikawa toleki na baeba pesa mela mokumba ya ko-organiser fête oyo ya le 2 juillet banda bankole pe comité mixte Angola Bas-Fleuve nde tokobanda na comité mixte Angola Bas-Fleuve boko limbisa ngai na tina etali salutation ya comité mixte Angola Bas-Fleuve pamba te jusque là tozana taki mbangi moko te ezo préciser biso tozana tana mbuta moko te tokutani ya comité mixte pona kopesa biso ndenge bayeli. Alors soki ke nakoki kobeta mabaku quelque part bo tenir nga rigueur te na yango toleki na famille de juillet toke na poule A o etali comité mixte Angola Bas-Fleuve tosengi na ba membre nyonso ya comité mixte bauti na bamboka nyonso bazali na fonction T, donc bazali ka ba membre simple bazali na bauti Kinshasa, Congo Central, Angola, République du Congo, Nkamba pe banzinga nzinga nyonso ya Nkamba na mikili ya po isika nyonso bozali ezala na kati to libanda botelema lingomba pesa bino mbote tosengi na ba membre du comité oyo bauti na section to secteur to cellule poste territoire commune division unique municipal to province to sengi pe wana ndeto zana bango na kati awa bande kona biso choral ya Angola esika bozali bino nyonso botelema poete lingomba apesa biso mbote faki musique.
na banza tosili komona bango mukolo yo papa alobaka ke Bafleuve comité mixte na lingi ete ndenge boza kosepelisaka koki nzembo tango fete ezalaki na boma bozonga na esika wana mukolo yango pe yango alobaka likambo oyo nabombaka yango eke boyebaka pe Bafleuve comité mixte yango la bino nyonso boza bankole ntina nde nasangisi bino totala siko na mukolo lelo ndenge ni toyeli maloba ya papa tozali kotosa te tika topesa bandeko na biso mbote ya lokumu na kombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu merci toko kovanda na biso tozali kaka na comité mixte Angola Bafleuve tosengi na ba membre du comité na niveau ya nation toutes les nations confondues donc soki totangi kuna na RDC maître Mpaka aza kuna na membre du comité na yo nyonso ndenge bayeli bino nyonso botelema tosengi pe na niveau ya Angola toyebite soki bakomi déjà parce que balalaki na mbanza ngungu ezala comité mixte ezala bankole balalaki na mbanza ngungu toyebite soki bakomi déjà mais bisika nyonso bozali comité mixte ba membre du comité ba muta oyo bouti na Angola esika bozali botelema ope bauti na République du Congo esika nyonso bozali botelema oyo bouti na Europe toujours na comité mixte esika bozali botelema ba yepe ya Nkamba nation Kamba ville sainte Nouvelle Jérusalem bisika bozali botelema poete lingomba apesa biso mbote faki musique ndenge touti kolobela yango papa alobi Bafleuve comité mixte Angola Bafleuve Angola ndenge ezalaka fete ya koko kinzembo na kala bozongisa nkembo wana biso moko totala banani bazali kotosa maloba ya papa banani bazali kotosa ye alingaka nkembo yango na bakonzi na biso na niveau ya nation touti kotelimisa na niveau ya comité mixte bomoni bango tebike ba mususu basili kokota siko soki pe bazali bambuta bozali na niveau ya nation comité mixte soki bozali wana botelema lingomba apesa mbote ya kafu epa na bino tika to pesa bambuta na biso mbote na komba tata mwana pe tata Molimo Santu okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu merci beaucoup kovanda toko kende na sikalier ya suka me asuka te parce que mbuta na biso tata directeur général tata révérend Umbambun ya kovanda nanu bakotelema elongo na suka bango na papa président général ya bankole donc oyo tolingi totelimisa ezali nde vice président général soki azali na comité na ye nyonso oyo baza na sima ya papa directeur général to ya papa président général oyo nyonso bazali na niveau ya direction générale kuna na comité mixte Angola Bafleuve banda na papa vice président bino nyonso botelema à part papa directeur général botelema poete lingomba apesa bino mbote ba généraux faki musique
merci ndenge touti kolobela ngo tomoni mbuta na biso azali ko représenter bilandi nyonso ya tata président général pe papa directeur général tika topesa bango mbote na komba tata mwana pe tata Molimo Santo okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo merci mbuta na biso ko vanda na yo sika wato leki na kabu dia bankole tozali kotelemisa bambuta na biso kasi tozali komona malili ata maboko tozoko akobeta te tobite se pona malili ya elanga ou bien ndenge nini tango tozali kotelemisa bambuta na biso esengeli tobeta ka maboko respect na biso yango wana esengo na biso pe yango na kolakisa ke tosepeli na bambuta na biso nde toleki na oye etali bana nkole tosengi na bamambre nyonso ya bana nkole bauti bipai na bipai ndakisa na ba section ba cellule ba poste commune territoire divisions uniques ou municipes les 4 Kayankamba ville sainte 18 villages na biso oyo ezingi nkamba tosengi na ba président to responsable na niveau ya ba cellule ba papa responsable ya bana nkole na niveau ba cellule na ba membre du comité na bino boye ensemble botelema tosengi na ba responsable na niveau ya ba poste na ba responsable oyo ba accompagner ba titulaire botelem tosengi na ba responsable sectionneur na ba bilande na bino nyonso botelem tosengi na ba communaux donc na mokili mobimba soki tolobi communaux ezaka teke Kinshasa ou bien Matadi mais oyo nyonso ba uti mokili mobimba soko za na niveau ya commune na ba membre du comité ba accompagner yo botelema mbala moko bouti na territoire division unique to uti na niveau ya municipal to uti na niveau ya ba département kuna na Congo Brazzaville botelema poete lingomba a pesa biso mbote tosengi na ba provinciaux tozali awa oyo bazali ko représenter ba province na bango tozali na ville de Kinshasa telema na ba membre du comité na yo tozali na Congo central Kasai oriental tozali na Okatanga tozali na Kwilu kuna na Grabandundu tozali na Maindombe tozali na province ya Zaire kuna na Angola tozali na province ya Luanda tozali na Kasai central tozali na Lualaba bino nyonso ba président ndenge boyeli na ba membre du comité na bino o ba accompagner bino botelema poete lingomba apesa bino mbote faki musique. tika topesa bande kona biso mbote o kombo misato ya bule kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santo. Merci beaucoup kovanda toleki na niveau ya nation toza na nation na biso ya RDC papa Reverend Matomina Kasanda Mathieu yenda yena equipe nyonso ya nation kuna elongo na dirigeant national papa Luzolo na ba dirigeant nyonso o baza na niveau ya nation
botelema bino nyonso lingomba apesa bino mbote. Tosengi na papa Reverend Mpasi Celestin kuna na République du Congo na ba membre nyonso ya komite oyo na bango y compris mama dirigeante nationale pe bandeko na biso kuna na département ya Kwilu pe Brazzaville botelema lingomba apesa bino mbote. Tozali kuna na République d'Angola tata président Manuel ndenge toti koloba toyebite soki bakomi déjà pasi balalaki na Mbanzangungu na ba membre du comité na yo nyonso sika bozali soki bozala kolanda biso botelema pwete lingomba apesa bino mbote. Tozali na Nkamba Nouvelle Jérusalem ville sainte tata Ntimba Zola oyo azali kosala interim na comité na yo nyonso esika bozali botelema pwete bapesa bino mbote. Tosengi pe na bandeko na biso bauti na Europe États-Unis esika nyonso bozali botelema pwete lingomba apesa bino mbote. Ba oyo pe nyonso to enregistrer nanu te soko oyebi kozala niveau wana telema kaka esika ozali pwete bapesa biso mbote. Faki sepelisa bango. Bien que malili ezali kasito la olo ya esengo topesa bambuta na biso mbote ya esengo okombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana tata Molimo Sango bambuta boko kovanda na bino toleki na niveau général tozo bandela na papa vice président général parce ndenge tolobi ke bambuta na biso bango mibale tokotelimisa bango elongo yango na bandi na papa vice président général oya uti koleisa biso na mate ya lelo. Tosengi na papa Reverend Badila Daniel oya azali membre ya collège kuna na Congo Brazzaville na lingomba na biso pe parmi bato ba uti ko décorer na l'état ya Congo Brazzaville pona ko lakisete lingomba ya kimbangiste ya Nkamba ezali lingomba ya kimia nde azali na mulongo telema esika papa ozali étant que vice-président général ya Banankole en charge ya évangélisation. Tosengi pe na bandeko na biso oyo bazali na niveau ya présidence mama Mansanga Béatrice azali kuna na ndako azali kolanda biso nzoto ezali malamu te kasi azali kolanda biso na micro mama esika ozali telema pwete bana no bapesa yo mbote. Tosengi na ba secrétaire papa secrétaire tosengi pe na ba secrétaire généraux adjoints tosengi na ba papa dirigeant tozana papa dirigeant général papa diacre Matiti Jacques esika ozali telema na ba dirigeant nyonso botelema mbala moko. Tosengi na ba inspecteur nyonso botelema tosengi na mama caissière na équipe na nyonso botelema tosengi na commission kuna bozali ya botelema bozali kolanda biso pete bapesa bino mbote. Tosengi pe na batata pe ba mama conseiller bisika nyonso bovandeli bino nyonso botelema pete lingomba apesa biso mbote. Faki music. Tomoni bambuta na biso tikete topesa bango mbote ya lokumu na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Sango. Okombo ya tata ya mwana tata Molimo Sango. Merci bambuta boko kovanda na bino. Sika wande soki tozali awa batuna kamituna lelo ezali date nini bambuta na bino banani mingi toyebaka bango te yango tina nde totelemisaka bango pwete mutuna oya yeka kambala liboso ayeba ngai na comité mixte angola ba frère mokonzi atambusaka biso nani
kombo na ye papa révérend Umbambundu Diambo azali membre ya collège azali pe directeur général ya école publique yepe directeur général ya comité mixte Angola Bas-Fleuve na bankole tozali na tata révérend Kibangudi Kia Kalankazi André yende azali président général azali kotambusa bana nkole ya mokili mobimba bambuta na biso bino mibale botele mapoete lingomba amona bino pe bapesa bino mbote faki sepelisa bango. To pesa bambuta na biso mbote ya lokumu na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. O kombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu bambuta boko kovanda na bino. Avant to benga papa secrétaire ya ko silisa ay ko continuer programme lobby programme toza nango ya carnaval. Lobby carnaval ezali tozalaka na deux sites to tozali na deux sites oyo ezalaka ke carnaval tango ezali nde tokotambola tozali na site ya mama Mwilu kuna na Ngombe Kintsuka kuna nde bandeko na biso ya faki bakozala na ba ndeko nyonso ya bankole o bauti na ville de Kinshasa na ba nyonso de reste de province ba délégation nyonso o baye bokozala kuna na bandeko nyonso ya deux camps o etali camp maçon pe camp kipaku biso tokozala kuna na Libaya deuxième site na biso Libaya kuna nde fliki akozala na biso kuna elongo na bandeko nyonso bana nkole oyo bauti na Congo Central pe Angola bokozala kuna nde tozali ko insister na problème o etali heure to respecter heure parce que to respecter tango to komi na l'air moko ya kitoko na site na biso awa toka kokoya biso nyonso liboso ya papa mokonzi abule na résidence tokoyoka pe makambo ebele ya kitoko kasi soki topesi retard mingi ekopesa pasi pona comité mixte oyo nyonso touti na Bas-Fleuve tokozala kuna na mama Mwilu donc elongo na faki bandeko oyo comité mixte bauti na Kinshasa kuna na Libaya voilà précision topesi yango wana oyo ba mususu comme tozana na précision ya bimbangi te o baye nde okoyeba kosala sika yo kokene ça dépend ya emplacement oyo balalisi yo na service na biso ya protocole et quand fuma na weno nde kuna na Libaya pona ba choral concert ekobanda lobby concert ekobanda ekozala 2 jours lobby vendredi na samedi pona lobby vendredi ba choral ekoyemba yango toza na Seke Banza Daipen Mbanza Congo Bumbu Kwakwa, Lukula, Brazzaville, Kibomango, sélection Congo Central, na sélection Kinshasa. Kasi, Nkamba ezali mboka ya mibeko. Immédiatement tango, kaka, papa a côté na résidence et sengeli directement ko démarrer concert parce que tango donc totosa ezali mboka ya mibeko de bango nde bako na journée à lobby vendredi
oyo bakoyemba samedi nde lobi tokotanga na kati ya temple tokotanga bino tozaki nango na ngonga oyo tozongisi maloba ya ville sainte po ete aya kokontinue programme. Merci. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo mbote pona bambuta na biso nde tosengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya ba bisika bozwani botelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote faki musique. To pesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bambuta bokoki na bino kofanda to sisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo pe to bengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya centre tolandi banso na jeudi 2 juillet 2026 Maetoyoki tobomba pe tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika. 2 juillet 1706, 2 juillet 2026, et Sali 320 ans, Ota Mama Kimpavita, Akufaka kuna Nambanza Congo, di solo, biso nyonso toyebi yango malamu tina nini akufaki pe akufelaki ndenge nini. 2 juillet 1929, 2 juillet 2026, 97 ans jour pour jour ya elonga ya Mama Kinzembo
oyo nzoto na molimo ekabwanaki na ville ya Boma na province ya Congo Central na République démocratique du Congo. Yepe histoire toyebi yango ndenge nini mama Kinzembo akufelaki penatina nini yango mokolo mwa lelo ezali mokolo monene, mokolo ya kokanisa soki ya solo tozalaka bandimi ya solo. Mokolo ya lelo mbele biso nyonso babaya vide ekokaki komonana te, kasi jusque là lokola miso na biso eza nanu ya kokangama tozokomona na biso te, tozali na matoyi kasi nango te, tozali na bongo mais raisonnement tina nde tozali komona makambo nyonso bongo bongo. Kasi tangu nyonso tozokopesa na katoli kimbangiste ezala mayele tobosana te, maye oyo tozokoteyama na Yelusalemi ezala na mabondeli ya tongo, ezala na mokolo ya yenga, ezala na bafete ndakisa lelo biso kaka te, meme banon kimbangiste bango pe bazali pene pene ya baradio na bango, bazali pene pene ya batelevizio na bango, bazali kolanda liteya nini bateyi na nkamba. Mokonzi ya nkamba Papa Simon Kimbangu Kiangani, to délégué na ye papa conseiller direct Papa André Mbenza Kiangani, message nini oyo ye amemi oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani banzembo nini oyo bayembi banzembo oyo elingi koloba nini bango bazoko prendre conscience pe bazozwa mayele. Me biso moko na kati ya lingomba ezalaka kaka boye, balobaka kaka boye, tokomona nini masengine ya mabe eye bino bokanisi biso kaka na periode oyo Papa Simon Kimbangu atika yango, Mama Muilo atika yango, bamvoala batiki yango, bino bokanisi biso tata mama jeune kimbangiste tozwa mayele. Psaume 1 esengo ezali na ba oyo bavandaka esika moko na batioli te. Tozala na makanisi mabondeli makasi, mabondeli ya tongo, mabondeli ya pokwa, soirée spirituelle, mabondeli ya bangonga, babeko totika te. Munduki ya mondimi ezali mabondeli, moto moko a distraire yo te. Bisengo tozali komona oyo ezali éphémère, tolanda yango te. Nzembo eyemba makamikolo nyonso notale bandeleto moya utusundila. Misala kati na Yelusalemi botongi nkamba petolo na tobokola isala ya nzanza longa biso nyonso tomipesa
lelo tozali na bandeko na biso bankole pe comité mixte mingi oyo tozokoyaka te mikolo oyo na nkamba na esika oyo memorial ezali toyebi te fournir effort po toyeba lisenga nga na yo soki topesaki te. Il n'est pas encore trop tard. Tango nyonso mieux vaut tard que jamais. Ndenge touti kolanda lobi marche joyeuse oyo carnaval ekozala tolandi biso nyonso ba point de départ. Samedi, le 4 juillet, Simon Kimbangu na mama Mwilu, tuyebi yango, biso nyonso tomibongisa, ba mama yango, esengamaki pona biso, kuanga yewana. Dimanche, le 5 juillet, yango tokozala na Ntsintsani, ya Apaki contre Afki Kili Mobimba. Ntsintsani ya Fliki yango ekosalema bandeko ba fleuve tango tokobima na libanda na tango ya Ntsintsani. Priorité bimbelekela nyonso esengeli tobimisa yango na mokolo mwa lelo. Nabanza Bokebi mikolo yo litei basali kote ya biso na biso tozala bana botosi des consignes, respect des instructions. Awa tolandi ba programme ya ba concert, ndenge to landi na modérateur esengeli to banda na tango ya malamu to silisa pe na tango ya malamu. Ngonga na biso ya suka esengeli to libere mbanza 22h30 te esengeli to libere mbanza. Mobeko wana ezali na banza biso nyonso tozali kolanda. Donc ba chorale tango tokoyemba yeba ko gérer moi temps na yo oyo bakopesa yo pour que ba chorale nyonso oyo batie na programme avant 22h bosilisi pema na banza biso nyonso tolanda. Tozo kolandaka ba match ya coupe du pe bandeko na biso finaliste oyo basalaki examen d'état. Tozali kaka na respect des consignes, des instructions.
moko te abosani ke na nkamba ezala na colline sainte ezala na bakan tokoki koloba mongongo makasi te. Tango tozo kotala ba match, il suffit bi est raté yo moto oza na kipako to baza na ngombe kintsuka ti bazoloba wa oyoki bango koti tokozwa na mifinuku na banzungu na babidon na bakatini tobandi kobeta yango. Finalement tokomi banani mikolo nyonso tolobaka ete nkamba ezali mboka lokola bamboka nyonso tu te oyo ezali ke tokoki na biso kosala n'importe quoi oyo akokangamane na motambu nkamba mpe lingomba ya nkamba bakosunga ye. Ezali ndenge moko na bana na biso oyo tosalaki examen d'état oyo tozwi chance bakombo na biso ebima ke kombo na yo emonani yango te ekokomisa yo na folie de grandeur. Kosepela eza mabe te mais okosepela kobanda koganga on dirait neti yo moto ozwi névrosité. Tobosana te biso te bato ya liboso tozwi diplôme na banza mabondeli mingi na ntango ya mabondeli ya pasi tolandaka awa bana bazwa bamaplome soki banda mbula nini misala eza te. Biso te bato ya liboso tozwi diplôme biso pete ya suka pamba te ba oyo baza na 3e année prochaine bango bakozala na 4e lokola place biso touti. Tina wana tosepela na kimondimi nyonso biso bato tozwi chance ya kozwa bamaplome na biso. Na tango ya badefile awa tolingi kolobela mingi biso bandeko ndenge toye lobi ekozala remise de cadeau. Il faut kotambola mbangu soki totamboli na biso mbangu moye banzoto na biso eningana lokola bato bazokobina eza te. Mais soki tozokotambola malembe na kodenda yango ezokomona na ke mabina ezali kozonga lisusu moke moke. Nyonso wana etali ba respect des instructions, respect des consignes. Nabanza biso nyonso tolandi malamu toko continuer kolobela yango en long et en large. Bandeko ba protocole boyeba ete tobandaka séminaire na direction générale na Brazzaville tango papa akendaki kosala 5 mois na Brazzaville et séminaire wana nanu ekangama te. Séminaire yango ekokangamela nde awa na nkamba. Donc protocole nyonso toyeba ete les 6 na les 7 tokozala na séminaire, les 11 pe les 13 yango ekozala continuité pe clôture ya séminaire. Protocole nyonso kobanda na niveau général, national, provincial kitokita na se na ba cellule, ba secteur, ba section pe biso ba membre
présence na biso awa na nkamba na badate oyo topesi ezali obligatoire pona oyo etali bosombi ya brevet na yo bongisa 3000 francs na yo yo protocole panza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Lobi vendredi le 3 juillet 2026 nde nzoto ya mama na biso mama Selo Munzwa Kumari oyo abandaki kovanda na biso awa na nkamba na quartier Mama Mwilu na Kamason. Nzoto ekobima lobi na morgue ya Gombe Matadi pe ekoleka kuna na Kinkoni esika akokundama le samedi 4 juillet 2026 na banza tangu nyonso tolobaka yango moninga ya malamu na tangu ya pasi. Ndenge tolandi programme na biso lelo ekozalande discours ya cabinet oyo etali biso bankolo fete maloba na biso ekozala lobi lelo ezali nde cabinet moto azali na priorité banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pona boye maye oyo biso tozalaki na yango tosilisi okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo pe tobengisi Reverend Matondo okoka kokomela biso na oyesika. Au nom du Père, du Fils et du Saint. Distingués membres du clergé kimbanguiste, chers papas et mamans, membres de la famille, chers papas et membres, chers papas et mamans, membres du comité mixte Angola-Bas-Fleuve. Papa et maman kimbanguistes, chers frères et sœurs, au nom de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangai, chef spirituel et représentant légal de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial, Papa Simon Kimbangu. Dite Église kimbanguiste, nous avons le réel plaisir de vous souhaiter la bienvenue ici à Jérusalem, ville sainte, berceau du kimbanguisme, siège international de l'Église kimbanguiste. Monté pour venir célébrer ces jours de mémoire, ces jours de gloire, de victoire, qui jadis en ce temps-là fut un jour de détresse, de grande douleur.
L'unité Papa Simon Kimbangu Kiangani avait donc institué ce jour du 2 juillet où nous commémorons les décès, les disparitions physiques, tant de Maman Kimpavita, Ntimba, Donna Béatrice, Margarida, de son prénom, tant de Maman Kinzel, la tante maternelle, la maman nourricière de Papa Simon Kimbangu. L'une et l'autre moururent un certain 2 juillet. Voilà donc 320 ans depuis que Maman Kimpavita nous a quittés. Ce fut le 2 juillet 1706. Et voilà 97 ans, soit 97 ans, depuis que Maman Kinzembo nous avait quittés le 2 juillet 1929. Nous y sommes par la volonté de notre Dieu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, pour commémorer ce grand jour. Un jour de souvenir, un jour de souffrance, de passion, où nous pensons non seulement à Maman Kimpavita et à Maman Kinzembo, mais encore à Papa Simon Kimbangu lui-même, qui a enduré tant de souffrances. Nous pensons à Maman Mouilou, qui les deux, avec son mari, furent en effet les premiers relégués. Dans ce sens que le 6 juin, lorsqu'il y eut l'envahissement de la Cité Sainte, Papa Simon Kimbangu, libéré par un ange, prit sa femme et ses enfants pour aller les cacher comme des relégués, comme des fouillards, comme des extirpés, sous un rocher, là, à Tadi. Voilà les premiers relégués qu'on a arrachés sur leur sol natal. Papa Simon Kimbangu, Maman Mouilou et leurs 3 enfants. Et lorsque nous pensons à cette histoire douloureuse, ça nous ramène beaucoup d'avantages plus loin. En 1706, lorsqu'effectivement Maman Kimpavita fut arrêtée, un certain 30 juin 1906, elle fut arrêtée par les colons portugais, roi Pedro IV, avec la complicité des siens. Il se trouve que pour la d'arrestation de Maman Kimpavita, un certain 30 juin, c'est le jour que Dieu a accordé à ce pays, la République démocratique du Congo, d'arracher son indépendance. 2 jours plus tard, Maman Kimpavita sera immolée, c'est-à-dire brûlée vive, avec son enfant au dos. Ce fut le 6 1706. Une montagne qu'on a là, dans la localité de Evolulu, district de Kwimba, province du Zaïre,
en République, à 40 km de Mbanza Congo. Voilà une jeune femme d'une vingtaine d'années qui a été trahie par les siens, par vous et moi, peuple Congo. Et ce drame, jusqu'à aujourd'hui, nous le portons. Ce drame-là, nous le portons. Et nous n'avons jamais demandé pardon pour cela. Nous le portons. Et lorsque Kolimolé, Mpavita va s'écrier aux corps et aux colons qui l'ont brûlé, que cet enfant avec lequel je veux périr, vous le suivrez très loin d'ici, au-delà de la montagne Bango, de l'autre côté de la montagne Bango. Et c'est Papa Simon Kimbangu qui est venu naître ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, sa terre originelle, le lieu de la création de l'homme. Kimbabita avait fait son travail. Voilà pourquoi Papa Simon Kimbangu Kiangani a fait d'elle une reléguée. Ça, c'est l'histoire que nous devons connaître. Vient Mama Kinzembo, arrêtée en 1921, transférée en relégation à Boma, dans le bas-fleuve, dans l'embouchure, dans les confins du bassin Congo-Océan. Et cela est significatif, puisque là s'est trouvée la jonction, le triangle qui va de Soyo jusqu'à Mwanda-Boma et jusqu'à Pointe-Noire en République du Congo. Un triangle de la traite négrière. Voilà pourquoi d'aller à la demande de Papa Simon Kimbangu, d'aller vers le bas. Et moi, Kimbangu, j'irai vers le haut. Mama Kinzembo y est allé subissant tout le supplice imaginable, toutes les maltraitances innommables, jusqu'à sa mort en relégation le 2 juillet 1929. Curieusement, il se trouve que il y avait un président qui s'appelait Herbert Hoover. Le 31, là-dedans, il y a le chiffre 3 et le chiffre 1. Le 31e président de la République, en 1929, lorsque Mama, il reçut la visite du Papa Simon Kimbangu, qui lui a paru c'est là un accord avec lui. America, Likambotoyo, Kokiye, je ne connais pas bien la sens. Est-ce qu'on se pose la question quand est-ce que Papa Simon Kimbangu a yokanagina américain? On sait tous que Papa Simon Kimbangu était à Paris auprès du roi Léopold III pour le libérer. Mais les Kimbanguistes, nous ne savons pas que le Papa Simon Kimbangu était à Paris aussi au président américain, le 31e président, Herbert Hoover. Ce serait mon nom. Alors que Mama Kinzembo venait de nous quitter. Et tout cela est très significatif. Papa Simon Kimbangu Kiangani
relève cette date du 2 juillet sans un sens profond pour notre propre histoire en tant que Congo. Voilà pourquoi papa et maman, membres de la papa et maman, membres du comité mixte Angola-Bas-Fleuve, nous avons l'immense devoir de rehausser ces noms prestigieux des mamans Kimpavita, des mamans Kinzembo, qui ont suivi les pas de leur maître, Papa Simon Kimbangu, dans la souffrance. Et cette souffrance-là, c'est celle que vous et nous, aujourd'hui, nous endurons constamment. Pour rien d'autre, justement pour construire la nouvelle Jérusalem. Si eux avaient accepté la raison que vous et moi aujourd'hui, qui déclamons à longueur de temps que nous mourrons pour Papa Simon Kimbangu, comment n'accepterons pas toutes ces souffrances pour encenser, relever davantage le nom de Papa Simon Kimbangu vers le monde? Voilà le peu de mots qu'au nom du chef spirituel et vente légal, nous avons voulu préparer pour hausser davantage le prestige de ce jour. Merci à vous d'être venus construire une Kamba nouvelle à cette occasion. Serrer les coudes pour que ceux qui nous regardent, ceux qui nous suivent, qui nous aiment ou qui ne nous aiment pas, comprendre les fondements véritables du travail qui est le nôtre aujourd'hui. Et puisque rien ne peut se faire sans la paix, sans l'assistance de notre Dieu, nous ne pouvons que remercier tout ce qui nous accompagne dans notre démarche, pour que les souffrances que nos ancêtres avaient endurées, tous ceux qui ont accompagné Papa Simon Kimbangu en relégation, nous citons en passant Mamikal, Mandombe, Papa John Mayanga, et bien d'autres. Et lorsque nous pensons à eux, pensons aussi à ceux qui, tant au Congo-Brazzaville qu'en Angola, se sont fait reléguer au loin, jusqu'au Tchad, en Centrafrique. En Angola, nombreux sont allés à la prison de Saint-Nicolas ou dans le sud, à cause du kimbanguisme. En Angola, à Bouengas, les Portugais avaient arrêté 150 personnes dans un marché. On les a pris, on les a décapités. Une partie, on a fait écraser par un bulldozer. On le fait coucher à même le sol, un bulldozer passe dessus pour les écraser. Une partie, ils ont été plongés dans des feux d'huile bouillante. Une autre partie, on les avait pendus au marché de Bouengas. Si aujourd'hui, Papa Simon Kimbangu nous construit un mémorial en l'honneur, en mémoire de tous ces Congolais, tout cela est bien significatif. Des milliers de gens qui ont souffert à cause de ce travail. Et ce travail qui nous est donné aujourd'hui, vous et moi, le droit de négliger. Et puisqu'il nous est donné de le faire dans la paix, et la paix qui nous est accordée tant par notre Dieu lui-même, Papa Simon Kimbangu qui a gagné sur le plan spirituel, qu'à ceux qui nous dirigent, si c'était pas ça, nous ne serions pas ici. Voilà qu'aujourd'hui, l'État congolais nous accompagne dans la construction de la route de la passion. La route de la passion, la route de la souffrance, la route d'Nkole, de Kinkole. Là où ça a commencé avec Papa Simon Kimbangu, à pied, de Nkamba jusqu'à Mbanzangoum. Voilà que l'État nous accompagne encore aujourd'hui dans l'élévation de la date du 6 avril. Voilà qu'aujourd'hui, l'État nous accompagne encore dans la déclaration de la ville sainte
avec un statut spécial. Et pour cela, nous ne pouvons clore notre message sans adresser au nom du chef spirituel représentant légal des remerciements soutenus à son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour tous les biens qu'il ne cesse de faire en faveur de notre Église. Que Papa Simon Kimbangu, qui vous a conduit tous ici en paix, vous fasse retourner le jour venu à vos endroits de résidence dans la paix et dans la fraternité. Que vive l'Église kimbanguiste, que vive la Fareki, que vive le comité mixte Angola-Bas-Fleuve, que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nous vous remercions. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi bonso na bokebi nyonso mo de circonstances ya cabinet ya tata molimo santo tika ite tobongisa maboko totonda yango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana tata molimo santo. Tozali na urgence esengami na ba volontaire batata pe ba momo tokende na lombango kuna na memorial tomatisa ba brique et ya pene ya mur ya temple mutuka ezali kozela yango donc ekokende quelque part ba brique ezali kuna na memorial tokende tomatisa yango ti place mutuka ezali pembeni ya mur ya temple banza iso nyonso tolandi na bokebi nyonso programme tokozala nango na libanda yango honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé ya faki na bandeko ba surveillant pe remise ya fleur d'alliance na ba comité généraux comité général ya Fareki pe comité général ya comité mixte Angola Bas-Fleuve. Sima ya remise ya fleur théâtre na jeteki soki bazali prêt plus ou moins 20 minutes. Sima ya théâtre opération 3000 francs pe toleki na Ntsinsani ndenge tolobaki yango Ntsinsani priorité pour le premier jour bimbelekela donc esengeli lelo bimbelekela emonana ezala na bandeko na biso ya Fareki pe bandeko na biso ya comité mixte bongo sima ya manso après honneur ya papa ya pourquoi concert to soirée musicale ndenge tolobeli yango respect ya ngonga pona kosukisa ezali de rigueur suka 22 heures pas plus sika tozongi pona bopesani mbote tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim Kintwadi yembuta za onso no basalanga ku cabinet kia tata mfuma longo mfuma di bundu fulube ya onso no bilu lutelama beto mpangizelo mudi bundu talovana kiambote faki
bika twakubika no moko mukumba se mwana tata mwanda velela mukumba se mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole lutelama betu mpangisoni mudibu mbote faki Avana moni miempa simbote mukumba se ye mwana tata mwanda velela mukumba se ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulwe kiva kikada kya ntsuka intangu tutelemisanga sidieto tata mfumo mbanza tata nlwengisi tata nsongya nzila sinzili ditwa sisula mu na 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata yetu mukatu kwa Yerusalemi yesimbi lisalukiane na kekete lwake yandi inkengili a Yerusalemi ntungisi yemvyengisi a Yerusalemi yandi pe mbebe ya kuzisonga ngazizi kia tata mfumo longo mfumo libu ndama mukuma keke sana tulombele kwa sedi yetu tutela mana betu bano tokuvana kia mbote faki
na Sedieto Kiambote Munkumbwa ye mwana ye tata mwanda velela tulende Sedieto tata mfuma mbanza beto bana bakutukulo watusikidikisa tusanga entsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozo wasi yo wangtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaito tu kwa yemvu se yemwani tata mwanda wa velela. Amen. Ya mwana petata mulumo lelo na date ya le 2 juillet l'an 2000 oyo tozali kokanisa pasi ya bakoko na oyo bamona wete moto mwindu akoka kozongela na esika na ye ya liboso oyo ezali ete moto mwindu ye moto ya yambo oyo bakelaki
epai ya Tata Nzambe. Ntina ya kozanga botosi pe na ntina ya kozanga komikitisa to kosenga bolimisi motu mwindu to biso batu mwindu tokomaki na mpasi. Tenge tozali kokanisa na date ya lelo ya le 2 juillet kotala ete ya solo biso batu indo banda na tango pasi ekotelaki biso. Mutu oyo ya yambo oyo azalaki ete kokanisa mutu mwindu yebiki Tata Nzambe azali ye mokokolo Yesu ye moko Tata Molimo Santo. Kasi na bunzoto ndenge batangeli biso na mokolo na lelo kokanisa mpasi ya mama Kimpavita kuna na Angola. Na 1706 ndenge atumba maka na moto na te koloba ete ndenge mobe ya biso ya lingomba la 12 principes ko baliboso ilobi ete tosa luyalu po luyalu nyonso ekoutaka na Tata Nzambe. Koloba ete oyo azalaka mokonzi na tango wana na mama Kimpavita oyo azalaka mokonzi ya mboka akokaki kosala likambo te soki akei nanu te kotuna nganga Nzambe. Tenge bandaki kosala mandengo wana ndenge bapapa balobelaki oyo bamindele ndenge bayaki bayelaki biso lisusu banzambe mosusu. Kasi bango moko bamindele bayebaki ete bazoya na mutu mwindu azalaki na Nzambe na ye oyo tobengi ete Papa Simon Kimbangu. Na banzambe mosusu oyo bayaki na yango esengelaki mokonzi ya mboka alanda mateyi ya bonzambe oyo bango bayaki na yango. Mama Kimpavita alingaki likambo wana te ezana ntina wana ete na songi oyo bamindele batiaka na servante oyo azalaki na kati na ndako ya mokonzi ke mama Kimpavita azalaki kotambola mabe na mokonzi. Na songi wana suka eke mama Kimpavita esengeli akufa. Kasi kokufa na ye alobi ete no bandeko na ngai ndo botie na liboko oyo bolandi songi ya baninga oyo baye. Kasi na kokufa kasi likambo oyo bokolandela yango musika wapi awa na RDC na Congo. Pe na 1929 le 2 juillet toza kokanisa elonga to liwa nzembo.
batata batei biso mingi. Na boma na mama Kinzembo pe banana kuna na mwana. C'est vrai, bazalaki ba relégué, bazalaki ba kangami. Kasi ezalaki pe bolingo tata Nzambe esala mona ete esclavagisme, donc oyo ezalaki na bamboka nyonso kokende koregroupe bango ndenge toyoki na discours ndenge papa Bondo atangi yango oyo discours tata Mokonzi bule kokanga bato mwindu nyonso ezala na bunzoto ezala na milimo komona moto akufi bazwi molimo na ye bamemi mosala esalaki mama Kinzembo kuna na boma banda 1921 wana kokanga nzela milimo wana ekende te banzoto wana ekende te penyini bandaki kosalema na mama Kinzembo ni molimo baza komema na ndenge ya ye akozwa mampeve banzela nyonso wana ekomaki na baye oyo babandaki koteka bango pe oyo babandaki kosomba bato sengelaki ete bamoni eke mpeve wana ayi kozwama bango balobi eke ete azozwa kokotisa ye na hôpital ya bato maboma kopesa ye batonga ya bato maboma po ete bakoka kolembisa ye po likambo wana esalama lisusu te. Nzambe akokosaka te. Malgré na le 2 juillet 1929 mama Kinzembo atikaka biso kasi présence ya papa Kisolokele kuna pe na papa Mfumandongo tango ake kuna 1933 likambo kontinaki kosale esalaka ke na Mwanda na le 17 janvier na 1946 wana eke papa Diangenda il faut asala accident na Ndunzi tango wana bazokobenga ngo montagne ya Kunga Bananga oyo épreuve palpable et monanaka était papa Diangenda asali réclamation en tant que contrôleur ya douane kuna na Mwanda alobi ete ezali mabe motu akoka kotekama lokola ndenge basalaka bamakaku oyo batekamaka ete batire bango na cage bakende koteka bango na mboka mosusu me biso bato tobandaki kotekama ndenge wana te ndenge papa Diangenda asalaka rapport na ye na gouvernement eke eza likambo mabe soki lelo totali ndenge bato solo eke bato babandaki kotekama na biso bato mwindo eza koyebana te ke baza kowela nde biso na ndenge baki komonte ku eke papa Diangenda aya kokufa akendaki kosala accident na Ndunzi wana kwete mpasi na biso ekoka kosila yango mokolo yango lelo le 2 juillet epesameli pe
Ole kukanisa mpasi wana nyonso yango tolobelaki mokolo wana ete indépendance tozwi bonsomi ya banzoto na biso kasi ya molimo nani tokomi esika wana te. Na lelo oyo tozali kokanisa le 2 juillet kokanisa pe mama Kinzembo toyoki biso wadana banzembo na mabondeli na oyo pe na tata Nzambe papa Nkiangane na mokolo na lelo aye kozongisa biso na likanisi maye mazalaka na bana bitumba oyo bango babandaki kobunda na bunzoto te kasi na molimo biso pe tobunda etumba oyo na molimo. Assiette tozwa minduki po ete na ba machete na ni kasi mabondeli yango papa Simon Kimbangu Nkiangane Nzembo oyo kolobe na bibundeli te oyo ya na mabondeli libondeli ya bakoko po ete tokoka kolonga na mpasi oyo po ya kolembolela biso chapitre wana Nzembo wana pe apesi biso chapitre oyo bakotangela biso wana kukanisa mokolo na lelo tanga mpe to méditer makasi
chapitre 17. 1 Samuel. Kuna tokomona histoire mobimba oyo ya etumba ya David contre Goliath. Pour la économie de temps, versets 45 à 47. Chapitre 17, verset 45. Tokotana yango boye na nkombo na tata mwana tata molio mosantu. David azongisi na Goliath, bien sûr. Yo ozali koya kobunda na ngai na mbeli mpe na makonga, kasi ngai nakobunda na yo na makasi na Yawe ya nguya nyonso, Nzambe ya basoda ya Israel oyo yo ozali kotiola. Lelo oyo Yawe akopesa yo na maboko na ngai, nakoboma yo mpe nakokata yo motu. Lelo oyo nakopesa bibembe ya basoda ya bafilistia na bandeke mpe na banyama ya zamba mpo Eliya yango. Boye bato nyonso ya mokili bakoyeba ete ba Israelite bazali na Nzambe ya solo. Mpe lisanga mobima ya ba Israelite ekoyeba ete Yawe alongisaka bato na mbeli te to na likonga. Mpamba te Yawe azali mokonzi na bitumba mpe akopesa bino na maboko na biso. Na nkombo na tata mwana tata molio kolo soki tokobakisa commentaire moke ezali makambo misato kuna. D'abord défi et puis kondima et puis elonga makambo. David alongaki etumba oyo total na Nzambe na ye. David azalaki face na ye David po Goliath azalaki kotiola David, azalaki kotiola Nzambe na bana na Israël, Nzambe na Israël azalaki pe kotiola roi pe lisanga nyonso tu ya basoda. Donc défi wana ndenge na lobi numéro 1 c'est que d'abord kotiola likambo ya kotiola komona eloko pamba na miso ya ye Goliath azomona David, azomona pe Nzambe na David pe roi oyo ya bana na Israel bango nyonso tu biloko pamba kotiola eloko pamba mokamata yo na peso na bambo kobizanga ntina kotiola lolendo komilakisa ete ye amona wana Salomo azali kotia mayele na ye na bato banzambe na ye banzambe na ye pe na bibundeli na ye mpe na monene na ye na kimbinga na ye pe na makonga na bambeli nyonso tu ye azalaki nango. Nde wana nde azalaki kotia yango motema ete akolonga moto mosusu asala entraînement de guerre lokola ye te. Azali professionnel ya bitumba makambo wana ye nde asalaka yango, toujours professionnel ya bitumba. Azali guerrier aguerri abibisa ba stratégie nyonso to abitumba asalaka yango makambo wana nyonso to pe oyo en face ola
moto moko ya ye ayebi makama kobunda te eloko onan kotiola. Nzambe na bango soko ya bibi bana nyonso tuni basoda bango bakini mbangu babibi bapanzani abio nzambe ninu bozana nzambe te azalaki kotiola moto na lolendo moto na kotiola alongaka te e nzambe atikaki ye temps 40 jours. Pendant ces 40 jours azalaki on dirait na préparation ya koyeba likambo nini oyo ndenge nini makambo mazali koleka nini pendant 40 jours. Et puis après maintenant est commis deuxième étape, affrontement. Quand il y a affrontement wana ezali examen monene koya komonana et sika nini nzambe ya solo azali na libota nini examen. David depuis bomwana azalaki akolaki na mabondeli akolaki na kondimane na nzambe ya mwana alobaki na Goliath alobi ngai na maboko na bankosi nzambe na ngai wana akolongisa ngai kon pas mulio mosantu apesi na kati no un acte de foi. Il faut yeba nzambe na yo, il faut yeba nzambe na yo koyela ye likia ya mwana ye makana nzamo faites-moi confiance. Il faut yeba nzambe na yo oyo sambelaka. Il faut tia ye kondima yango wana mokolo mosusu papa mfuma mbanza moto alobaki yango mpe papa dialongana papa mfuma mbanza papa dialongana arepeta acte yango oyo atiaka elikia na ye na nzambe na ye na mokolo na ye kolo na ye ayokisaka ye soni te. Oyo atiaka elikia na ye na nzambe na ye na nkolo na ye na mokonzi na ye ayokisaka ye soni te akosalisa ye kaka. Donc un acte de foi nzambe na ye David azalaki na kondima makasi na nzambe na ye ayebaki ete nzambe na ye azalaka kosunga ye akosunga ye na kati na etumbu kosunga ye yango na tomoni David il faut ozala na kokangana confiance. Quand David a eu un affrontement, eh bien, nani Saoul a péché bibundeli na ye. Kena kubunda na biba habité o bibundeli yote. Bibundeli yote. Lo lenge bibundeli zali ko ngai pena kena na même bibundeli non. Ezali différent na baoyo bazali na kati na moto. Donc ezali na biso ba croyant ki ma moto asalelaka nzambe abundaka na bibundeli. Par exemple bibundeli ezali na monguna azali na balunette azali na bic azali na bankisi na banzambe na babiloko na nyonso tu wana oyo ya kosalelaka azali na mbongo na ye. C'est un grand corrupteur. Yango tozomona mpe ndenge bato na mokili mpe bazali kosala azali na mbongo na ya kosoma conscience azali na bibundeli na bango ya begrégor bankisi na bango basociété secrète babiloko na bango wana kirikiri yango na nde basalaka baafrontaka. Mais vous ne pouvez pas dans un affrontement dans une guerre yakoyeba nzambe vous ne pouvez pas kobundanaye avec les mêmes armes. Il faut zala na ba arme oyo yayo yangwana ezala banko le papa a répété yango à P6 chapitre qui tombe à pic ezali ba tata na biso ba bundaki etumo peut-être tozwa bonsomi pas avec les mêmes armes que ceux qui nous ont colonisés.
les armes, ba armes oyo spirituelles. Ma bondeli. Ma bondeli ezalaki makasi yango wana papa Mfumambanza papa Dialungu bambuta mokolo mususu na atoni bambuta lobi ma bondeli biso tozalaki kobuna tango biso tozali kowela likambo ya bonsomi ya mboka na biso pe ya lingomba soki tokoti na zamba tozali kobondela na bandako motoka ezali kobima biso na banzoto tango tozali kokota na zamba mabondeli wana oyo ememaki biso ti na lingoma ebima ti tozwa bonsomi. Est ce que eza mabondeli boza kobondela na mokolo mwa lelo abambuta apesi reposta te papa toza kobona botika mabondeli yango wana mokonzi abule awa ye apesi chapitre oyo arapele biso ete tozali kokenda na mama ngamu na bonsomi ya molimo ifu tozongela lisusu mabondeli makasi koinsiste na mabondeli mpo tokolonga monguna tozala lisusu na régulière te tozonga lisusu na bakokoso wana te ifo nini tokamata les armes autres oyo ya monguna ya Babylone la grande fotozala ya 666 tokoki kozala ba arme wana te mabondeli na tata nzambe na nkolo yesu na ye tata molio mosantu soko tobondeli ndenge wana tokolonga yango wana na victoire troisième leçon na victoire c'est que David alobi David azali kosala lokola prophétie nano engagé guerre te malobi na koboma yo na kokata yo motu ebemeno na kopesa yango na banyama bandeke bakolia mpe bao nyonso to basoda oya bafilistin bandeke nyama bakolia bino avec comme prophétie parce qu'il avait l'esprit de Dieu. Effectivement nzambe ne peut akokisi ka ya lopelaki po monene ya nzambe e mona maloba oyo ye elikia ya kondima ya David ye motu basoda nyonso bapanzana banyama baliaki bango kaka ndenge ntango Goliath azali koya na bibundeli na ye sont avancés vers David sûr de lui-même qu'il y a kolonga David. C'est ce que Goliath azali ko avancer professionnel de guerre. De l'autre côté David azali ko ya na ye mbangu parce que azali très sûr nzambe na bankoko na ye azalaki na nini il avait juste 5 pierres oyo atiaki na kati ya nani na ye plus libanga moko atiaki na kati ya tala batata bamama tala likambo nzambe asalaka ntango David a lancé les Dieu qui a dirigé parce que Goliath azalaki na armure oyo ya makasi casque de guerre ezalaki kana mwa lidusu moke awana ezalaki kana mwa lidusu moke me tala kaka koluka kaka esika lidusu ezali ekoti kaka na ebomi Goliath ekokaki kotutana na bibende na baarmure mais eke qui a dirigé cette pierre jusque na Trouya pour pénétrer là-bas comme cartouche. C'était le Dieu. Au moment où nous avons dit à l'homme, c'est lui qui va combattre. Yangwana David a lobby. Nzambe, c'est le Dieu, il est le Dieu de combat. Yende, yebi ba combat, nyo surtout ba secret, nyo surtout ya confiance. Ndenge mokolo mwa lelo biso tozali na yango, tata molio mon santo papa Simon Kimbanguti angani, a lobby faites-moi confiance. Je ferai de vous des hommes qualifiés dans tout domaine et le monde saura de quoi je suis capable. Au monde, c'est que
la yende adominaka ba combat nyonso kati na mokili elonga na belonga nyonso tout ezali na kata mokili yango wana depuis un certain temps chaque matin ezalaka ngolo ebetaka chaque matin libanga oyo ya Goliath mpe ebomaki David chaque matin tadi ya ngolo soko totili ye motema soko totosi ye ba sans recourir na bibundeli na batu ya mokili elonga na biso ezali sur e mokili mobima bakoyebeke bakimbangiste bato mwindu bakimbangiste basambelaka nzambe ya solo na kombo na tata mwana tata molio moso. Merci nkolo ya mototele. Merci papa pasteur okoki kozonga wana lite pasi mokimbangu kiangani pesi biso bandimi ya tata Simon Kimbangu kasi na bitumba nyonso wana ya lobi ete tozala makasi na mabondeli ezalaki na bana Israel lelo ekomi na biso na ntango oyo bitumba ezali makasi kasi tozala makasi na mabondeli ngo tokosenga koral oyo afariki toyebi te nzembo yango soki boyebi yango tuyindula mpasi zazi kwa ntama zitukidi kutuyinduli mpasi zina za mona masi bankaka beto si twatambula luvuluzu beto si twatambula lusu muna mpasi zina za bankaka ziba mwini imuna pe beto twatambulila nsendo imuna basavansi bamoneke na kalaka ngolo muna bisango luyindule pasi tu
Merci, Fareki. Yakonde papa Simon Kimbangu Kiangani tata mokonzi abula lobiete. Na tango tozali kokanisa mpasi ya bakoko. Banzela oye sengeli te. Mama na likambo mibeko. Na ntina mususu te ekeli ngomba etiri biso mibeko. Pompasi oya bakoko bamonaki ezali ete pwana biso tozala na ibisengo. Kasi bisengo wana ekoyela biso oyo tata Nzambe azali kotinda biso. Oyo ndenge tiluba mieke Nzambe mususu te toyebi Nzambe tata Simon Kimbangu. Yango batata balobi ete bana leli pe bonga Yerusalemi esika wana bango balobaki te Yerusalemi te mpasi na bino ekosila te. Yango papa Simon Kimbangu biso nyonso na kati na lingomba bakateli biso bafete bakolo oyo foto mataka na Yerusalemi. Papa Dialonga na lobaki ete komata na Yerusalemi makambo mibale mabondeli pe kosala misala. Wana Nzambe na biso papa Simon Kimbangu akosepela. Mabondeli pe kosala misala. Muto ya kumipesaka na mabondeli akoki kokanisa susu makambo oyo ezali ya mokili te. O se concentre kaka na mabondeli. Misala Papa Dialonga na lobaki ete misala ekozalaka te. Misala nyonso ndenge tozala kosala kuna na likolo misala ekozalaka te tosali na mokili. Yango lelo oyo tolongwe awa kobima na biso toyoki biso na tina na misala $10 cadeau phare bolesi Yerusalemi bo nyonso wana ezali ba contribution oyo ezali ke toza kosala misala na kati na lingomba tozali kosala misala na ntina ya botongi Yerusalemi. Tozala bana ya botosi kolanda manso wana. Pe papa Mfuma Mbanza, papa Dialonga na Kiangani. Ite bazali kotonga Yerusalemi ikete banzoto na bango ezala makasi misala na bango ekoka kopambwama. Tosala ba effort nyonso na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo tata mwana tata Molimo Santo. Amen. Tokubike no moko sirusia musu tutambuli kwa sedi yetu wa Nzambi yetu mukumbwa se ye mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.
Kandama di Lumonzo Yedu Bakala Lubela Konensilu Dol Ndabana Fulu Kono Kanikuka Buli A Kum Kandama di Mukunda Pungi Antetutu Patata Bonis Kabu Biabina Mana Furuke Dol Bimvuka di Antitus Nubalma Gulumonso Dol Mkumamanu Anjatulu Antitus Mpungi
l'église racine pivotante. Manatoa. Comité mixte oye. Comité mixte oye. Zolansi. Na kombo atata mwana pe atata Molimo Santo. Molimo Santo oyo alasami elongi na papa Songanzila, papa Mbenza Kiani André ya solo ezali le 2 juillet 2026. 2026 ezali mbula ya makambo ya minene oyo touti komona, oyo mukonzi ya mboka papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo asanjoli ayanoli lokola nkamba ville sainte. Toye koyamba ville sainte na biso pamba te ezali prix ya pasi ya bakoko, ezali prix kila oyo etalaki 50,000 martyrs, 37,000 familles oyo ezalaki ekalamaki, ezalaki arrêté,
elelo oyo elaka tata Simo Kimbangu alaka kibiso papa Simo Kimbangu yokani na bango na mokonzi ya mboka ba yangwana toye kozongisa alliance mbula na mbula chaque le 2 juillet papa Simo Kimbangu kianga di molimo biso soki nzoi akeiko swa soki akeiko swa azonga kana ndako na ye fleur oyo tokopesa lelo papa nakanisi ville sainte lelo ezali kokombola mabe nyonso wuta bakoko na biso Adam na Eva basalaki lisuki na mboka ya na mokili ya elaka bokola ville sainte oyo ebulaki wuta bokoko na biso na royaume Congo ezongeli biso mboka ekombama mboka oyo ya pasi ya masumu ya makambo ya ndenge na ndenge ya mabe ekombama na fleur d'alliance oyo tozali kopesa lelo nakanisi nayebi te mutamundu mbula kobakisa ezali nakanisi eza kaka topesa fleur pour makambo ya mabe nyonso oyo eleka wuta bokoko na biso elongwa santu amen. Oye, oye, Fareki oye, Fareki oye, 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 source de l'église imbariste Racine Pivotable. Comité mixte oye, oye, comité mixte Angola oye, comité mixte Angola Bafleuve oye, oye. Okonga tata ya mwana betata mulimo santu tolandi ba oyo boye kopesa kolobete kozongisa alliance na tata mulimo santu leoyo na papa Simo Kimbangu ngani na ndenge toye kopesa beaucoup de fleurs mingi ya kolobate tolandi oyo ye moko apesi biso na mokolo na lelo chapitre ya David na Goliath koloba ete biso tozali bana bankole soki comité mixte tola Bafleuve eza na nti oyebi oyo elekaka kuna na Angola na mamaki mpavita pwana nini komite wana papa Simo Kimbangu kianga ni koloba ete Bafleuve pe na lisanga wana bino mboko boto boloba bayombe tetrai ko yomboka kuna na Angola eza boye tetrai ko yomboka esinde lelo yo bitumba etumba oyo lelo eza na kati na lingomba biso moko tobosani yango te makolo na biso bankole na bankole eza boye te
na Angola na bafleuve ndenge nini etumbango eza na yango tata mokonzi Bule ke mpasi ya Bangkok libondeli la Bangkok etumba oyo yango azongisi biso lesika eza boye te mabondeli makasi yango tosala molende tosala pene ya papa Simon Kimbangu Mukenga 4e génération ezali epai na ye tokolandaka ntango nyonso maloba ya papa Mfumalongo mobulu oyo ekokota na mokili mobulu oyo ekokota na kati na Lingomba ekobanda a partir ya 2000 toyebi likambo te toyebi yango te esili nanu te ezoleka elongo ezali te ezali na kati na mabondeli chapitre apesi biso eza makasi eza makasi mpenza yango tozala bana botosi soki totosi bomengo oyo babongisila biso tokozwa yango kaka mingi tokozalaka na dutu biso si tonuni ani tonuni te tozali nanu na kombo tata Molimo Santo mobange azali mobange aza te biso nyonso toza bajene yango tikete toyamba bouquet de fleurs bandeko biso nkombo tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo tolandi matangisa maboko po ete totonda yango na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo na kombo tata mwana Molimo Santo. Merci papa. Voilà, tomoni bambuka na biso bakotambusaka biso na lisanga ya fare ekipe ekomi bafle bango wana basili boyokani ya sika Molimo Santo ozo azali représente na papa Fumwa Mbanza papa Sungia Nzila tata Lwengisi pepe maloba oyo asili koloba na biso tozali na pamba te likambo ekangami epa biso bana bankule maloba na ngamuna Mama c'est prévu bana kolonye comité misangola konye Congo mwana Afrika zalana tata Molimo Santo atalisi elongi epa na biso bato mundu tozali na moto nyonso oyo ayebi ke obungisi truse na yo papa yaka kozwa truse ezali awa mpe tosengi na moto nyonso alokotaki telefone yaka kotikila biso telefone kokende na telefone wana te toza na truse
Bamisela biso basani pona 3000 francs. Musika mingi. Kolekina ba protocole wote basani, ba protocole. Falao 3000 francs. Et falao 3000. Alors, tata mama, wana nkole, comité mixte. Komona sika nyonso ezali 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000. $3000 francs. 3000. Tika wana. 3000 francs. Honorable. Maman protocole en progression. 3000. Salami kakimwana. Kakimwana. Mami kala. francs. $3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs.
3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. Bankole 3000. Comité mixte Topusana. Comité mixte allez. Kota la terrain. Banankole to kota la terrain. $3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. 3000 francs. Tosengi na Mbambuta. Comité mixte. Toleka liboso po ete tobanda mosala. Mbambuta. L'organisation est faite. Toleka liboso 3000 et 3000. 3000 francs. Animateur. Et ça le comité mixte. Il y a Angola, mon fleuve. Bambuta, comité mixte. Tous les canadiens terrain. 3000 et 3000. $3000 francs. Bankole topusana tobanda mosala. Tosengi na bambuta ya fariki bankole elongo na bambuta ya comité mixte topusana po ete bana tobanda mosala. Tosengi na bambuta ya bankole e comité mixte topusana tobenda bana na biso po tobanda mosala. Ngonga ezali kokende. Bana nkole tokota na terrain. Biso nyonso bana nkole tokota na terrain. Bana nkole tokota na terrain. Tolonga na TV kuna toya. Nkole tokota na terrain. Bamba te honorable. Kati na banda nkole comité mixte pe bazali. Ba kanga kuna kota la TV. Baya na terrain. Bana nkole topusana. Comité mixte topusana tobanda mosala. Comité mixte. Commission. Président ya commission est faite. Combien la biso liboso? Président ya commission est faite. Combien la biso liboso? Obengi biso na ko nyonso bana ko tokota na terrain. La ba fleuve tokota na terrain. Buta mwa
tokanise tosengi na mbuta oyo azokotambusa komisio ya fete nana biso liboso ale mwana kola bali mwana kola volitela commission ya fête akomela biso liboso tobanda mosala papa omo sensibiliser bana fareki bayawa papa omo ale fareki banda kokamwa papa omo sensibiliser bana papa omo fareki comité mixte liboso bankone presidente Rinyankama yaka deja attaqué yaka kwa attaqué bango kamba banga ve yaka kwa attaqué bango honorable makambo mususu na oyo makambo mususu na lingine mokamwa bankone bakimi bon nabanzi merci Fliki bon toyela ki banso fait namoni papa azali makila nkolo mwana tata molimo santo nabanzi ntango yango ekoki nazobenga bana nkole nyonso makila nkole nyonso komite mixte nyonso boya awa po papa tingala ye moko te po ntango yango ekoki bana nkole nyonso tobengana oh papa nazosala nini yango nazobelela te kasi nazosala nini yango nazosala ale bankole topusana besizulu nazomona bino mpo bozali bopusana bisizulu bopusana onga yoshi bopusana natala bino bopusana papa mona bino komite mixte wapi bino bon na kati ya bankole komite mixte mpe basali komite mixte na kati ya bankole ngapokilie bango yaka mingi atata eyaka mingi ka na mbula oyo elanga bankole topusana s'il vous plaît bankole bolongola bagroupuscule wana topusana bino bankole topusana bisizulu boma mwanda Congo Central Kinshasa bankole nyonso topusana bozobangela ale molekoki tango molekoki topusana biso nyonso topusana bankole topusana tobanda makambo yango ntango ezali susu te bankole na kati ya ndako ya Nzambe système ya tsinzani eshanja premier jour esengeli bimbelekela nyonso emonana kimbelekela nyonso mbala moko bimbelekela nyonso lelo esengeli emonana onga nazobomba ndambo ozobombela nini mbongo yango eyo tolo mbongo yo azali ashanja ale topusana baprovince nyonso nalingi namona bino idiofa baprovince nyonso mili yango ya idiofa à mon commandement tous les provinciaux à mon commandement kamba 1000 francs kende kotia kende
Pardon, vraiment, Simba. Donc, allez, ma province, on te pousse. Bon, papa Léo. Comment tu t'attends à gagner? Oh, Fareki est mon canine. Voilà, 1 million. Fareki, voilà, ouais. 1 million de francs. 1 million, Fareki, voilà, Fareki, voilà, bandi. Voilà, oh, biso, le biso. Bandeli na source. Voilà, et si la source est allée. Oh, bandeli na source. Fareki to pusana, province to pusana. 1 million de francs congolais. Ouais, voilà, bandi na 1 million. Nani musisi? Bongo Fareki a embouchure du fleuve Congo à Kolobanini. Ah, kasi. Basi boma soki mwanda. Référendum na kombe wana na mwanda. Elle est passée papa tinenga na mwanda. Na kekuna na embouchure. Na moni. Omona kibia. Na moni embouchure. Na moni yangu. Na mabanga wana omona. Na moni nyonso papa. Embouchure omaki ya fakito ya mwanda. Faki salaka, voilà. Faki et Fareki Nkamba, 25 000. Fareki Nkamba, 25 000 francs. Oui, Fareki Nkamba, 25 000 francs. Bande koto pusana tosala musala. Bakonzi yango ya bino bozala babimbelekela, boya na bimbelekela. Okokaki na yo mpo koloba Faki Nkamba. Ndenge moko ka Fareki Nkamba. Lelo Fareki. Lelo Fareki. Bato nyonso tozala babimbelekela to pusana s'il vous plaît. Mama Marti ya matete ozoyoka ngai yaka na mbongo na yo. Provincial ya Kinshasa si nyonso ezali pusana. Fareki Nkamba 15 000 francs. Ouais. Toko travailler na ba paroisse. Po toyeba nani asalaki nini. Ale ba paroisse to pusana. Bisizulu pe to pusana. Tozali wapi? Fareki waye. Oye. Combien? 5 000 $. Fareki. Mama kere wapi yakawa. Fareki $1,000. Boya, Bisizulu. Kibe na yenu benu. Bisizulu. Fareki Bisizulu. Ouais. 50 plus $1,000. Ouais. 30 000 Bisizulu. 45 000. Bisizulu. Voilà, nani mususu. Nani mususu. Kinshasa bozali wa. Bongo Fareki Boma. Fareki Boma. Yete. Mumezaba ve Fareki Boma. Bande tina. Fareki Boma bande tina. Mama Gerendo watosoyo kayo. Yo mtouti na Grand Equateur yaka kolakisa molaina yo. Banani lisusu bakoya. Ba province toza na posa na bino. Mama Gerendo yaka kolakisa molaina yo. Tomoni Fareki Bisizulu. Ouais, na $2,000. Aye na $2,000. Révérend. Siko maman zoya, Mama Gerendo auti Equateur. Mama Gerendo yaka boye mama. Yaka boye kuno kuta na fenêtre. Yaka boye. Bakotelaka na porte. Tina Equateur. Auti Equateur. Pene ba révérend mabeno. Na Nord Ubangi. Pene ba révérend mabeno. Na Nord Ubangi. Yaka Mama Pusala. Mama Gerendo wa Grand Equateur. Combien? 1 million. Fareki. Nord Ubangi.
badolite 1 million de francs congolais. 1 million de francs congolais. Nani musisi? Fareki ma provincial bozali wapi? Mama Gerondo wa telema mupanzi. Ala gage. Nani musisi toya topusana? Fareki bozali Bomboni bisomkamba. Tozo sala tsinsani, tozo lia, tozo mela. Voilà, tozo lia, tozo mela. C'est ça. Eloko te koyemba kutu bani koyemba te. Ale Fareki topusana. Bongo kuna. Basabana Fareki te. Ina mela. Basali bana Fareki te. Bongo comité mixte tozali wapi? Fareki topusana. Olera kolia te Fareki topusana. Ale Fareki tozana bato koleka. Nana na kuna to mone kilwala ba na mingi Fareki boma mingi na kuna di sinzulu na ba fleuve Fareki topusana ba fleuve 25 000 tiela. Ale Fareki topusana 15 000 topusana nyonso bana tiela boko alanda mbongo Fareki Nkamba 5 000 francs. Ouais, yo Fareki. Fareki topusana. Apapa tele manafo. Vingila mbongo za kuvovo. Fareki Mbanzangu. Fareki cité de Mbanzangu. Mbanzangu Fareki. 450 000 francs. Ouais, que le ça. Fareki topusana. Kokita. Ah. E bandi kokita. Oyebi panta ka kinzembo azala na boma. Bebasa boma. Papa Mozart ya boma. Boma. Bazali komona boma. Fareki boma. Kuisa tete. Aso. Boma. Boma. Bakene kumo na boma di matuiti ni fasodi Fareki Nkamba 20 000 francs. Ouais, Monga mabazato bazate. Nani lisusu bandeko boya? Nani lisusu bakoleka? Lembagar combien? 150 000. Lembagar de Kinshasa 150 000 francs. Fareki Lembagar ya Kinshasa 150 000 francs. Nani mususu bisizuni tomoni binote. Ale topusana Fareki topusana. Reverend Fareki mwana. Ayambenga na mwana. Mama mona kinzana. Tunangame tuna Fareki omoni na bandeko loka Fareki ambushi. Ambushi ya baloto.
Fareki Mwenda $20, ouais. Balobi fond de caisse ezala na loma nana simba changaya boko bongo na l'air nini bandeko bisi zulu ale topusana Farege Nkamba toyeba ezaka Farege Nkamba Farege Bushimai $100 Bushimai oh madi ni faso bana tata boma mutete mwana mbona unga fe ngeke mwana mbona kadimo na boma mwana unga fe ya ondeme banda tete boma Fareki boma $20 utamona boma $20 tuba Nzanza 200,000 Nzanza 30,000 francs Kamba 5,000 francs Lemba cité Fareki Lemba cité 300,000 francs ouais au comité mixé somoni papa mon bon 2,000 francs Fareki plutôt comité mixte 100,000 francs Fareki Kinzao 20,000 francs 20,000 francs Kinzao combien 10,000 francs comité mixte 1000 voilà 50,000 francs Kamba 5,000 Fareki Kinzao 5,000 Fareki Kinzao neka mama Kingasani 1,000 francs Kinzao mvwete 30,000 mixte comité mix Bafle combien 5,000 Brazzaville $100 reverend passé c'est Brazzaville encore $100 Fareki Njili Kinshasa 1 million Otiembongo mo libérer place mo libérer place Fareki Njili de Kinshasa Fareki Njili de Kinshasa 1 million Fareki Njili $10 Njili 10,000 Njili $10 Mama Constantine Njili $30 Comité mixte d'Nkamba $30 30,000 20,000 plutôt 200,000 Fareki Kingasani mission 200,000 francs ouais Angola vie Angola de Kinshasa, comité mixte de Kinshasa, $20. 5,000 francs CFA, voilà. Fareki comité mvuzi. Fareki Nkamba 5,000. Fareki 1 million. 1 million. Vuzi 20,000. 30,000. From Vuzi 20,000. Nkamba combien? Kosansambo na bangote. Fareki Njili 10,000 francs. Allez, Fareki topusana. Boyawa. Kinzao, Fareki Kinzao. Ama yaka pusana. Kinzao combien? 5,000 francs.
Kinzao 5000 francs. Kota Loye. 3000 francs. Kinzao 3000 francs. Kinzao combien? 2000. Kingasani mission de Kinshasa, $10. Comité mix Nkamba, combien? 7000. Farakin Fouzi $10. C'est de bandes 20 000. C'est de 20 000. C'est de bandes à combien? 5 000. 5 000. C'est une mission. Kinga une mission 5 000. De Kinshasa 110 000. Masina nini? Masina m'appelle à 10 000 francs. Kamba 10 000 francs. Kamba 10 000 francs. Kamba 10 000 francs. C'est une mission. Combien? $10. Kinga une mission $10. Comité mixte Tchela 7 000 francs. Mama Billy de Ndaba $180. Fareki Kinga une mission 20 000. Les gars, les gars, allez, comité mixte Tchela. Comité mixte Tchela. Fareki Kinzao 2000. Kinzao 1000 francs. Comité mixte Tchela 15 000. Tchela 5 000. Hein? 500. Hein? Tchela 1000 francs. Combien? 500. 1000 francs. Tchela 1500. Tchela. Matadi nini? Matadi ya mulu. Farakin Fouzi 1000. Comité mix Kinshasa 10 000. Comité mix Matete 250. Kouino combien? 1000 francs. Nani Musushi topusana. Bekabo. Bien 5 000. Faraki Kinzao 5 000. Kinzao 5. Kinzao 1000 francs. Faraki Njili $10. Boke nous Maman. Comité mix les bagarres 100 000 francs. Mix les bagarres 100 000 francs. 1 million. 1 million. Fareki. Fareki Kasavubu Kinshasa. $500. Kasavubu. 157e promotion. Fareki Mongafula na section Kindele combien? Révérend 300 000. Faraki Kikonka 100 000. Comité mix 10 000 francs. Comité mix Nkamba 5 000 francs. Apolina na Yoshi bozoyemba te. Tozomona bino. Mbongo pe tozomona bozotia te. Yoka bisizulu. Ekito pusana. Fareki nazomona bapro na moni te. Angoleba na moni te. Kalamu na moni te. Ngiringiri na moni te.
Licence pe na moniteur. Ni mette na moniteur qui mbanseke na moniteur. Masina mapela $10. Fareki masina mapela 5 000 masina. Qui m'a mission 1000 francs. Et qui vous s'y dit. On a jamais tenté sans affaire. Oui, maman. Masina m'appelle 5 000. Masina m'appelle 5 000. 5 000 masina m'appelle. Fareki ni mette na moniteur. Buka maboya kimbeleka na bino. 10 000 francs. Combien? Fareki m'appelle à 7 000 francs. Kimbanseke enfin, tout le monde Kimbanseke combien? Fareki Kimbanseke 1 300 000. Bon libérer terrain, bon place. Bon libérer place. Ils envoient tes Fareki 1000 francs. Fareki combien? Fareki Kamba combien? 260 000. Ok. Commençons. 430 000 plus 450 000 plus $30. Voilà. Plus 10 000 francs. Fareki Mvuzi. Fareki Mvuzi 10 000 francs. Boya, comité mixte, boya. Comité mixte, vous, $10. Comité mixte, vous. $60 000, vous aussi. Comité mixte. Fareki Kamba combien? Combien? Kankipaku 400 000, félicitations. Fareki 5 000. Fareki 1000 francs. Fareki Kimbanseke. Kimbanseke combien? 10 000. Keba, Bossini Sané. $100 plus 50 000. Fareki combien de matadi combien? Kamba 1000 francs. Fareki Kamba 1000 francs. Yaka. Bino wale maleka boy. Kamba 1000 francs. Kamba 2000. Vous 5 000. Vous 5 000. Comité mixte matadi $10. Nanani? Fareki matadi, comité mixte matadi $10. Combien matadi $10? Voilà. Nani mususu yaka bo mama? Fareki Kimbanseke. Combien? 5 000. Fareki Kimbanseke. Fareki Nzanza 10 000 francs. Fareki Kimbanseke combien? 5 000. Kimbanseke 5 000 francs. Il serait mieux de couper bako boy. Boya mama. Wana. Yaka boye. Mama Balbi. Fareki. 5 000 francs. Les gars, kota boy. Kota boy, so kota la porte. Kota. C'est une mission de 1000 francs. Voilà. Ngana zana pesa bimbelekela. Nani musisi? Fareki wapi? Nini? Fareki ni kunga $20. Matabu, kota.
Kankamba Bankole oza wapi? Fareki Kankamba bazoni kwa mama bebe kapita. Fareki Kamba bazoni kwa mama bebe kapita. Fareki Kamba. Voilà. Kamba 1000 francs. Toya. Kilu kiki. Ah. Kilu. Ubese Fareki Kamba kilu. Kamba 2000 francs. Kingasani misoke lezo mbongo msusu. Jili 2000 francs. Arekini Tunga. Komite mix ngani mbongo zole late. Mama Rioni. Kende wapi? Toya. Kamba 5000 francs. Ouais. Farekin Kamba 3500. Farekin Kamba. Révérend Nicodème. Fareki Kaweno. Fareki Kamba. Fareki Bumbu. Fareki Bumbu kitu. Aleta pusana. Komite mix wa la bino tomoni bino ate. Komite mix to pusana. Nani musus? Komite mix balobi de monamite. Luemba. Commune vous comité mix. Farekin Kamba combien 1000 francs? Comité mix bandai $10. Farekin comité mix bandai. Pour libérer place. Farekin Kamba 4000 francs. Ouais. Papa Matani. Masina nini? M'appelle à 5000. Masina m'appelle à 5000 francs. Pelisa moto Fareki Pointe Noire 15 000 francs CFA. 10 000 francs CFA plus $10. 5 000 francs CFA plus $10. Fareki Mvuzi 13 000. Fareki Mwanda 10 000. Fareki Mwanda 5 000. Fareki Mwanda 1500. Fareki Mwanda Landa 5 000. Bueno, combien? Bueno, 5 000. Kinza. Wane kende. Boma yemo mukonzala liboso.
Boma yomo yaka liboso yo mukonzi. Faraki kinga 1000 francs. Boma combien? 2000. Faraki boma 50 000. 110 000 francs. 35 000. 20 000. Nkamba sera. 240 000. 240 Katanga ye. Grand Katanga ye na combien? Faraki Grand Katanga. 200 $. Faraki Nassani 3 000. Bandal combien? Faraki 3 Bandal 5 000 francs. Watomoni mukama bayeze la. Yaka yemgeli beso zela. Bisa yemgeli beso. Yonani. Kinzango de combien? Faraki 1000 francs. Allez. Bukama 70, combien? 1 200 000. Combien? 25 000. 10 000. 8500. 1000. Mutunga c'est la bamba kende. Yo wapi? Mutunga yo wapi? Allez, Mutunga combien? 50 000. Mutunga encore 50 000. C'est là, bateau Mutunga, c'est là. Que le pèse. Mutunga. Faraki Mutunga. Mutunga. C'est là. Nous qui demandons. Tiens mango ni la place. Tiens mango ni. Ça le fond de Siamo. Faraki qui mango. 500 000. Combien? Qui mango. 10 000 qui mango. Allez, to pusana. Oye Faraki ya wapi? To pusana. $20. Faraki Nkamba 500. $10. You pay me making just combien? 332 000. 332 000 francs. Bon, tout le monde, je te aille. 5 000 francs. Ouais, mais je n'ai pas maman je tout. Fallait que vous comme 5 francs. Ouais. Ouais, tout le monde, il m'a tête. Fallait qu'il finisse 10 000. Faraki matete $1000. Brazzaville, yaka Brazzaville 500 francs Brazzaville. Matete baena $1000 akimberekela. Dola mbaka. Faraki Sana. Combien? 300 000. Faraki tu Sana. Foba mbongo mingi kozoye okobinga tomoni bisesele bazoyo na molongo ona napoli ni matete ni faso bisesele 15 000 5 000 bisouzoul. 1000 francs. Comité Miskin Bansek. Bisouzoul. 40 000 francs. Faraki 10 000. Faraki Bumbu 10 000.
Matadi. Bisizulu. Mango 2000. Bisizulu. Mango 2000. Bino basala mulongo mbala mo bino bana. Fareki Masina. Bon Masina. Combien? 20 $. Masina 20 $. Masina 20 $. Masina. Zela. Masina. 10 $. 5 $. 2000. 5000. 1000 francs. 1500. 1500. 4000. 3000. Masina. Kinzao, c'est là-bas ma kene. Yombo kanini? Njili combien? Zela wapi? Bale kaka boete. Zela. Yaka. Njili combien? Njili 150 $. Njili lala. Oui maman. Matadi combien? Sadi boma. Mchanja. Combien? 500 francs. Matadina Yoga Kinshasa 400 000 plus 5 000. Plus 5 000, 405 000. Kasavu Boyaka Tomone Bissou Boke. Kasavu Boyaka Savu. Bango bakanisi okasavu ya bo mateo papa alfani faso kuiza tete di bamebanza kasavu nkamba ya singini vumu 2000 francs bake banza vumu ya singini bamebanza kasavu ya bo vumu ya Kinshasa. Topusana. Toyane mbongo, toyane. Boyana bimbele kala sele mama protocole yoka Kinza on veut te 2000 francs. Ouais. Toya Monica Savu ya singini to ya Kinshasa. Diacre Alpha balobi pusana. Topusana. Musale salamina note. Bimbele kala bozo bomba moya bino. Kolombo yo ya Vandiawa. Mama Marthe tomona zoya pe mbangu. Obosa na yini yakaka. Resu Fareki. Kinshasa combien? Ça vaut 700 francs congolais. Fareki ça vaut 700 000 francs, 750 000 francs. 700 000. Mama Marthe de Kinshasa ajoute à combien pour ça na maman? Fareki Paris Blanc 1000. Blanc 1000, $180. Sur les $10. Babenye vont tout faire. Blanc 1000 après $680. C'est à côté. Ouais. Toti komona Fareki Blanc 1000 ayena $180. Bino mususu papa bozali bosalingwa. Mama Marthe balobi tokite. Kemeza mususu yana.
Ouais. Nani mususu? Topusana. Masina m'appelle à $100. Saraki Masina m'appelle à $100. Zela mbele hulu. Vuzi matadi yake niveau na ngevedi. Vuzi matadi combien? $20. Yata. Il demande combien? 15 000. 11 000. Topusana. Matete tezala na posa animation te matete ya Bisizulu. Pepe, Papa Shilva. Papa Shilva. Ngonga esuku kende. Tozuko ya pena mbongo. Pamba tengo biso ekomiko kende. Lobby marche joyeuse. Otombesana kobenga kare. Andaki ma place oyo tokozala. Kosi. Noko komeso na allez, topusana. Comité mix banda boyaji mbamuke wana kaka. Comité mix basa wapi? Basa comité mix benu kuiza. Est-ce que comité mix baadi bayaka kito? Ah, bayaka kito. Yembu ya kiadi. Comité mixte. Bakadi Monica. Ouais, bande Monica Fedi. Ma comité mixte. Nama toliza te. Nani mususa na mbongo diyo? Bisizulu. Tozo mwana binote. Botiki terena Bisizulu ba nime, hein? Oye Bisizulu. Daipen de Kinshasa combien? 5 000. 5 000. Entre nous. Koli. Mamani Leoude. Bolingo à la Bukama, combien? 5 000. 10 000 francs Lingwala. Nani mususi topusana. Sare kilo mambanza mimi 3 000. Aboyoka kanabi. Dila pekeke kudila. Lokola mapai na bilo kopongwana. Tokonela. Omani mkamba makambo mashanja. Tozo koseko anime, tozo salanti, tozo lia, tozo mela. Bukama 10 000 francs.
Boukama, 5 000 francs. Ngiri 120 000 francs. Papa. Faraki ngiri 120 000 francs. Ngiri 120 000 francs. Papa kende ko sala mbao. Papa kende ko sala. Papa, baluka kina yo kote wana kuna. Zongisa korali kuna. Nuzokenda wapi? Komite mixte tozali wapi? Awa tomoni bandeko na biso ya Fareki bapelisi moto. Tozali kopusa na malembe na suka ya journée. Honorable ozali wapi? 2000 francs. Ya wapi? Biloko Brazzaville? Noir. 3000 francs. 1000 francs. 1000 francs CFA. 7000 francs CFA. Pointe Noire. Bomoni ngana bandaki koyebisa bino bopusa na liboso natalela bino rie siko boso Kimbelekela masina plus 450 000 francs 70 000 470. Mama 200 000 Fareki Kimatseke 200 000 francs. Mama Mwanda 50 000 francs Fareki. Ni 50 000. 25 000 Mwanda. 30 000 Mwanda. 25 000 Mwanda. Mwanda 25 000. Mwanda. Plus 5 000 francs. Brazzaville, 10 000 francs CFA. Mwanda.
Honorable Korele tangu na yebisaki bango bopusa na awa liboso esika na sikoyo tala place bakomi banani lisusu bakoleka entre comité mixte banani bakoleka honorable mama moko fait passe partout na dirisa azali na mangole azali na yerusalemu azali na koreki azali na médaille chef de médaille ozali koanime toyepele mbongo Fareki kama son 2000 francs. Tozali nanu na mbongo toleka tozo kopusa na malembe asuka ya première journée nani lisusu akoleka entre comité mixte pe Fareki tosengi na bavolontaire biso oyo tozali baspectateur bavolontaire tobandeli na biso nyonso oyo tozala biso baspectateur tozotala korali ndenge bazoyemba
topusa na place babrike ezali mutuka ezokoya tocharge babrike wana na mutuka bavolontaire topusa na babrike wana ezali na coin ya temple po ete là on est déjà ma baiselle vous avez gosilika fariki mukakula kinene mais yo comment na po je na matete 4 000 azole matete mwana 10 000 kamba 10 000 francs kama son kamba 4 000 francs oge ko visiter poto je ngona matete nao le mula matete far comité mixte Boma 100 000 francs Zadi Boma Zadi 100 000 francs Matete 5 000 francs 10 000 francs Matete 10 000 francs Matete aye mabe 5 000 francs 5 000 francs combien 3 000 sana mutuka fariki kipa $10 fariki kinza umfete 5 000 francs fariki kafuma ya sawa Topusana Nana Sengina ma volontaire Topusana isika babrike zali oui ma volontaire topusana matana mutuka ba volontaire topusana sila motuka zali to matsa babrike na motuka ekita ba volontaire
Topusana. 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 Mokonzi avandi topusana totika yeye mokote. Fareki Niangara, 1,600,000. Comité mixte Nkamba, 3 000 francs. Lazi, 300 francs. Nani Moussous. Bomalikam. Base. Topusana Nana Tigana Likambo Toyebite c'est la sucrerie Makala Matete Mongo Toya Topusana Ouais Tomoni Kasavubu de Kinshasa Kasavubu yaga Azana combien 5 000. Kasavubu 5 000 de Kinshasa 100 000 Tonoza Msusu Nana Tiana Likambo Topusana Topusana Kipaku même 1000 francs. Nana Tigalina Likambo Topusana Faraki, maman, vous lui mettez combien? Maman? Voilà, banane. Bokanini. Kinza umzwete, moko na mbo. Moko 125. Faraki, maman, vous lui mettez $125. Faraki, maman, vous lui $125. Ouais. Suka
Mama yo Lokutana yo na ebiote Alingomba na yo Zaliko kende mane Najala ki kompesa masosenga kino Ebobo kindo ki otika ki Najali mandele tata olimbisanga Ebi maso osala kino Faki potosili sa mokolo na esengo Faki potosili sa mokolo na esengo Anatonaka Katabaya Fareki Katanga Granta Fareki Granta Katanga Fareki $200 ouais Faki plutôt pour ça. Première journée na Sengo Faki Faki Ouais, Faki. Baso Bengami. Zakarina Mongo Yaka. Na ngambu ya restaurant ya Mama Mwilu yaka kotikela biso yango na Ville Sainte. Oyo nyonso alokoti telefone ezali ya yo te. Kuna na ngambu ya Mwilu yaka kotikela biso yango na bureau ya Ville Sainte.
Allez, Tonio, nous sommes Makolo. Tonio, nous sommes Makolo. Kamba 1000 francs. Mama miji yetu ya president na bene ya kitamfwete $50 Saint-Denis côté la défilé Liège $20 Saint-Denis 10 Seigneur la motonon so alokotaki chaise la verre ya kakotikela biso kiti wana chaise Kokolonga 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 Kokolonga
bakosa biso te biso tokolo bakosa biso te tokolo bakosa biso te biso tokolo bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga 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 biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga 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 biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso biso bakosa biso tokolonga bakosa biso tokolonga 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 bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te tokolonga bakosa biso te biso tokolonga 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 bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga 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 biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga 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 biso tokolonga biso tokolonga bakosa biso te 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 biso tokolonga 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 Bakosa
bakosa biso te biso tokolonga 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 bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga bakosa biso te biso tokolonga tokolonga tokolonga
bakosa biso te biso tokolenga bakosa biso te biso tokolenga bakosa biso te biso tokolenga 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 biso tokolenga bakosa biso te biso tokolenga bakosa biso te. Merci. Bimvuka biantitus kanama di vunda vala fulu kono kwani kuka mpungi kuman lu susumuka kind kanama di mokunda kunantin mpungi antitusu kwa tata dwangisi Uzola kwa seye mwana etata mwanda velela tukutondele tata kisolo kelelo kelo tukutondele tata delunga na kyangani tukutondele tata ngenda kuntima mfuma ndongo nzambi sitatu za ndongo za velela nzambi mosi tata simuni kimbaro kyangani tambula nkembo yensi tusu kalinge fwenio nge serian kenda serian sola serian lenvo serian yenge serian walakazi lenvo akusikila nga muntangu yika imani yeke nkwekiseka kumumbando kambando tutambo dingi longi etukili munkanda kwa ndongo endinga wetata nzambi mpenyi wakane tata yandangu Ngoliati kana simba na vameso meto yendula kanimpasi zako yempasi za nkangu wako kutalani biwa masumu metoko kenda zangeza mbandu kambandu izina tuzitadidila tusadidi mpesalo Mungu kiandete tumani sikio muluvuvamu uvuvu tusidi fonate tunakanga kono de yankinzi yankinzi wale ujiye sibevyo kila muluvuvamu kenda za yenu selemiza sikila vabetu na mietu muzola kwengedi mwana itata mwanda velela nsambu zange mfumito sokito yozola kwa mtata nzambi wase yo ntwadi wa mtata mwanda wa velela
bika kwa masikilanga munaito tuko ya kwa yeli se yemwani tatamanda wa velela. Amen. Mukunda Kunati. Kulula Muk. Komite mixte oye. Fareki oye. Pona lero mwa musala oeto kokie bona. Tosilisa nyonso soki bakupe ezali po tosamedi tosilisa po koti na milulu ya le 8 juillet. Toyokani tuendelee jambo te Kapu vya binati vya bendele vana furuken. Non. Lobi tobosana te matongo tezana carnaval tezana carnaval toyeba te lelo pe sare musicale ezali topemi sare musicale ezali. Voilà, tout est bien qui finit bien. Nous revoici spécial 2 juillet 2026, ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. Voilà. Ici téléphone, oya quoi ici téléphone, aya cause la table à presse. Oya quoi ici téléphone, aya cause la table à presse. Voilà, comme je le disais, nous voici à de cette grande journée du 2 juillet 2026. Awa, ba téléphone eza yo bungisi ba téléphone, les cannes presse aux téléphone. Téléphone. Les cannes presse aux téléphone na yo na kimia. Les cannes presse aux téléphone na yo na kimia. Voilà. Comme je le disais, nous voici arrivés à la fin pratiquement de cet premier jour de festivités du 2 juillet 2026 sous l'église Kimbangis, famille des arrêtés et relégués Kimbangis Fareki. Et 97e de Makinzembo, donc l'ambiance est totalement festive. Voilà, nous voici pratiquement à la fin de cette grande journée juillet 2026 Jérusalem. Voilà, nous voici arrivés pratiquement à la fin. Nous saluons toutes les délégations qui sont venues de partout. Nous voyons la délégation Tanganyika, Kinshasa et partout. Bienvenue, welcome, Karim. Merci beaucoup à Papa Mobutu. Merci beaucoup à tout le monde de votre c'est Preski et Ratelki conjoints qui nous avons donné les images de qualité, les sons de qualité. Le rendez-vous est pris pour demain à partir de 7h tapantes, mise en place terminée pour la grande marche communément appelée Carnaval qui va débuter de Ngombe Kintsuka et axe de Libaya. Voilà l'équipe technique qui vous a tenu compagnie. Technique, Régie Audio, Papa Reddy, Papa Patrick Mbokani et tous les héros d'Alombe qui assument
Papa Emmanuel Mafo, Papa Damas, Papa Albert, Maman Nabiso qui nous a technicé, Maman. Maman Matondo Kwanzambi, voilà. L'ambiance était au rendez-vous sous la coordination, supervision. yango nde bakotangela tozala na esengo bapapa mpona biso ete tozali bana mapa tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia maloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango tokokokisa biloko wana tokokokisa te bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa panzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba est disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste. Na esengo bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali ba tosimba mosala eske mosala ya pamba ezalaka oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango